Na bandi baje na bango esimba te. Merci Chantal Bola na parole opesi nga. Mpo na bandeko nyonso bozolanda minute oyo, eza na bato mosusu bayebi masolo oyo te, bakutani kaka na ba audio ya bakisi. Nameka nanu koéclaircir bato. Ngai Mamela Kitoko nazalaki na barando na Mami Ngeni oyo abengi de royaume Mami Ngeni. Affaire makambo ya papa ya bana na nga oyo mami akomaki kobima na ye, na oyo ndenge akendaki kosimbisa moninga touche, esali ke mami namema ye likolo. Mami akokanga te, akenga Chantal Ibola adéfendre ye. Chantal, bato tu bamona ndenge Ibola adefanda Mami Ngeni. Nga na Chantal toyebani te, tomonana te. Nga na Chantal Bola tokoki koloba ke toza bavictime ya Mami Ngeni, parce que tobundela Mami Ngeni barando moko boye ya minene, tokɔta barancune ya vie oyo esali ke Mami Ngeni lelo abalukela Chantal, abalukela Manuela. Etant ke bato toza na bayaya oyo baza bayaya malonga na entourage na biso, ya na biso Magali amoni ke ah, leki na nga Chantal Ibola na bashimene Kiala na Manuela Kitoko, mutu eloko nini bofinganaka? Banda bobanda kofingana, bomonana te, boyebani te, eloko moko te. Alors moto yango mpe bokotelaka, balukelane bino. Tomoni ke Nzambe asali grâce ya Magali, atie kimia kati ya baleki na ye. Nga Manuela nabongisi na bandeko na nga Chantal Bola, nabongisi na Chimene, Esther Angelos. Etikalaki mutu moko azangaki na kati, Mi José. Ah, Chantal Bola alobi: Leticia, Mi José azalaki copine na yo. Mi José aza na makambo oyo ye ayoka yo otonga ye, yango ye abalukela afinga yo. Acomprendre ke aye kocomprendre na nsima eza na mokolo moko boye azalaki na nsima Mi José mpona kobebisa image ya Leticia. Yango mona Mi José abalukela nga. Ngabi: ah, Bola, eza bongo. Ah, nga mpe Mi José nazalaka na kanda Mi José, parce que Mi José abandaki kotonga nga mpa ya Dani Bokombe. Nde esali Kalibola akutanisi nga na Mi José, tobandi kosola. Mi José, yo ofinganga, tala yo oloba boye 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 mpo na nga mpa Dani. Mi José abi te: Leti, yo moto obanda kotongatonga nga epai ya Dani. Nde esali ke Mi José azalaki su na maîtrise te, nga nazwaki maîtrise. Mi José azwaki su maîtrise te, asali audio, afingi Dani Bokombe. Dani Bokombe ntango ayoki message, Manuela Kitoko abongisi na ndeko na ye Chantal na baya Magali na bato tu ya ngambu ya Chantal. Mbala moko Dani azwi kipelekese, bamessage eza na kotinda avec preuve: o Leticia, yo obongisi na bato wana mpo na nini? Nga jamais nakobongisa na bato wana, mais awa yo obongisi na bango, nkombo na ngai ezala te. Bato wana soki bokosangana, osangani na bango, nayebi yo leki na nga, mpo na stratégie bokitisa Mami Ngeni wana naza na nga d'accord. Nabengi Dani, ngabi: Dani, nga nabongisi na Chantal Ibola ya ironie te, ya hypocrisie te. Tobongisi mpenza na Chantal Ibola, mpo soki otali bien, eloko ya malonga towelaka na bandeko na nga eza te. Tobongisi mpona Ngeni te, tobongisi par rapport ke mutu oyo tokotela na barando ya minene, tobima bavictime, apesa biso mokongo, akoma kosalir bakombo na biso ti lelo, eza salité na internet à cause de Mami Ngeni. Yango tomonaki totya kimia, tobongisi. Dani Bokombe, toye kovanda, namona kaka navandi boye, atiki Lizarazu abengi nga. Nazalaki na Chantal na telefone. Ah, Chantal Bola, namoni Clarisse Lizarazu azobenga nga, abengi deux fois, insiste, nayamba. Ntango olinga nayamba, oh, Chantal, namoni atindeli nga deux audio. Nazwi ntango koyoka baaudio ya Clarisse te, nabandi kobenga mbamo Clarisse Lizarazu: yo Manuela, yo boni buzoba boye, busoni boye bozosala na bainternet, eh? Nga na ntango na nga Lizarazu nasala babêtises oyo bino bosanga bi hey, nani oyo azobenga nga bozoganga lokola mama na nga? Yo Clarisse, vie na yo osala na internet, kindumba na yo osala na internet, otika masoko oyokanga. Leticia, esi nabenga yo mpe obenga yango, ogangela yango, ozongo autorité etant que équipe olongola mama bazosiane. Ngai nayebisa, yebisa Zosiane alongola mama na nga, alongola tata na nga. Tosala échange de parole na Lizarazu, alobi oyo akoki koloba, nga mpe nalobi nino nakoki koloba. Namona kaka Lizarazu atindeli Chantal Ibola identité na nga, photocopie ya identité na nga na liboso. Manuela, loba na yo, loba public eyo koloba. Ah, namona moke te, Zosiane atie photo ya Lizarazu na kati ya mur na ye, bazwi identité na nga, batie na kati ya Facebook ya Zosiane. Nabandi kobule, nabandi kobule nga: ah, nga identité na nga napesa. Chantal Bola. Identité na nga, série moko napesaki Dani Bokombe. Zela, zela, Manuela, Manuela, zela. Leticia, écran na yo eza flou po obimi obima flou. Écran na yo eza flou. Pangusa écran na yo vraiment, obima pembe, po ozala mwasi ya pembe te. Yo ozala mwa Dani Bokombe te. Po elanda bakindoki ndenge ezalaka, eh? Siko balingi balatisa babere awa, makambo eza na poto awa, comprendre pourquoi Leti na Dani babebani. Bon, voilà. Nga nayebi ke eloko na banda, c'est comme ça. Eloko nga na banda connaître, napesa Dani Bokombe 300 €, asalela nga acte de naissance na Kinshasa na papier moko ya bazwa yango na justice, asalela nga. Napesa Dani, natindela Dani Bokombe photocopie ya baidentité na nga. Oh, natali bona bi, oh, même place nakanga photo ya identité na nga, ezalaka na tache moko boye ya mwindu. Même photo yango eza na Facebook. Nga Bola, tala nanu photo natindela Dani na photo batie na internet, même photo. Chantal abi te, eza Dani Bokombe. Ovandi kimia, avandi kimia. Bola bizala na maîtrise na mutu malembe. Navandi boye moke te, Dani atindi pede oyo ayebanaka sansi te, garçon ayebaka sansi te, soki aka mobali to mwasi. Patrick Igor. Atindi Patrick Igor, afingi nga. Atindi bana moto epela, afingi nga. Akomi otinda bato bafinga nga. Soki Leticia répondre nga, nakotia. Soki mutakala Leticia na internet, nga na bino toyebi te. Ye aza na mutakala na nga, c'est bon. Navandi, nazwi maîtrise. Bona alobi na nga azala na maîtrise. Ah, toye kovanda boye, tomona kaka su Dani atindi ba audio oyo mokili boyoki. Meka na ezotambola. Dani atindi ba audio, atindela yango bazosiane place kaka bato bazoyoka. Leticia azoloba, Manuela azoloba. Meka na kotiela bato bayoka ba audio wana ebandeli ti suka, mpo nga nabetela bino baoyo bino boyebi te. Bino boyoki ba audio, siko nafungola bino masolo ya kati. Bolatiela bato balanda nano mwa ba audio. D'accord, nazwa bojo, eh? Nazwa bojo, totyana bojo wana. Bozwa ntango oyoka bojo, comme ça Manuela afungola dossier, tobandana na émission na biso. Merci. Yango na bandeko nyonso oyo bolandaka biso, ntango oyoki likambo, omoni mami ngeni azolela, ah, ngai ye te. Bato ya mayele mpe baza oyo bolandaka biso. Juge ayokaka litoi moko te, juge ayokaka de matoi. Mami Ngeni aza victime te. Bokoyeba yango lelo ke mami Ngeni aza victime te. Donc aza parmi ya baacteur ya film na makambo ya kisi oyo eleki. Leticia, zela, tiana audio. Zela, naozongisa yango mpe bandi nabeti eloko. Bozwa mata koyoka yango mpo eza de mpo oyo boyokaki eza ndambo, eh? Abeti eloko, soki abeti nani nayebi te. Basepelisi na masolo yango, Chantal esimbi te. Ndeni eti na ngai naosolola dossier ya bandoki, toclôturer lobi, toclôturer lobi, po trop c'est trop, trop c'est trop. Nakokokrake, babomi biso koboma. Alo Leti, ndenge kuna? Bola, tozoyoka bien te. Bola, ezoyokana bien te. Boyoka te, zela. Ezoyokana bien te, zela. Zela. Nga meka. Konango. Okoka na nga. Boye po boyoka te, eh? Bazoyoka te, zela. Soki natongo na baffle. Ta na baffle, ezoyokana bien te. Yo koyotia yango, bato bayoka yo, meka nao. Nga naza na baffle te. So oza na baffle, tia na baffle. Zela. Bonsoir Nadège. Nadège. Bonsoir. Bandoki te, telefone ezalaka na volume. Awa asala makambo nyonso lelo ozala no. Natobandela. Donc oyo ya ndoki ya Hollande wana babeti ye deja eloko, babeti eloko, naozonga lisusu lelo kuna, naozonga lelo kuna mpo basengaki ngai eloko moko, naozonga lisusu lelo après 3 jours après nde oyo mosusu nazongi lisusu après oyo mosusu, donc basali masolo ya bien. Dani ata na ba audio obi moto ya Hollande basepelisi ye na masolo yango Chantal esimbi te ndeni. Petit na ngai naosolola naosolola dossier ya bandoki to clôturer lobi to clôturer yango lobi po trop c'est trop leti trop c'est trop nakomo craquer babomi biso koboma. Allo Leti ndenge nini ndenge nini kuna ah nga nauti sur place yango nakoso te nauta epa nanu epa ministre ya diaspora tokutani na ye ministre na nga wana sikoyo après naleki place oyo eza mwa mosika kwa fati boboya kasi kwa naa na rendez-vous moko bato ya bato moko ya Thierry hein baoya awa parce que aza na organisation moko efa abetisa JDT neti ye avoyage nga mna osokipe na makambo yango naozela bango tosala réunion comme ça ata ba 23 heures tosololi sololi tosololi na explike yo ba détail eza ba risque ya masolo wana hein donc méchant méchant petit na Petit na ngai naosolola naosolola dossier ya bandoki to clôturer lobi to clôturer yango lobi po trop c'est trop leti trop c'est trop nakomo craquer babomi biso koboma. Oui, sûr, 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 sûr. Zwa zelaka réseau ekoma bien na expliquer yo bien. Bien sûr, vraiment. Bon. Genre olobi ko trop c'est trop leti. Trop Boyoki bino moko audio oyo tomonaki batie na ba oyo batietie partout na bamire na bango ndenge Leti azotuna obongo mpo na Chantal mpo oyo olandisi babeti ye wana oyo olandi Mami Ngeni donc Mami Ngeni azwaki deja mbasu etikala sikoyo nga oyo Leti atunaki bongo Chantal sikoyo wana botiaki ka ndambo sikoyo boyoki mobimba nango na ndenge akendaki kuna epai ya tata na ye soki bakendaka tata ni leti okoki continuer parce que bango batiaki ndambo yango natieli bango mobimba nango ndenge modani bokombe azoloba esi awutaki epa tata na asali makambo akozonga après 3 jours leti soki ocontinue boyoki ba voice bien oyoki yango bien letia bien na bandela lisusu. Ba voice eyokami très bien bandeko nyonso bozolanda nga wana eza sikoyo ba voice oyo eza neti ba épreuve oyo tolobanaki na Dani. Dani azoloba na nga na ba audio. Nabeta sikoyo ebandeli ya ba audio wana mpo tokóma na niveau wana. Nga Manuela Kitoko ntango nabandi rando nayaki na gaz na nga, nayaki na nga nabandaki kobeta vi na nga na minute na seconde nazotalama. Dani akompranaki ke Manuela Kitoko amonaki étoile ezali mpo gaz bato baobanga bato baosepela na nga kozala koto ya mibali koto ya basi bato bazosepela na nga. Navanda mokolo mosusu Dani Bokombe avandisi nga ndenge ezalaka ser azokabela yo azokabela kabela yo jour mosusu tovandi Dani avandisi nga ndenge ezalaka ba periode oyo tozokende Belgique bomona nga naza na Dani oyo nasala video na vie Lita Bembo. Tokenda Belgique Dani abengisi nga bi Manuela yaka naza na mobali na nga wana nayebi Dani bien te donc tozosala connaissance malem malem abengisi nga bi Manuela yaka naza na Bruxelles epai ya copain na nga awuti Dubai aza na appartement tosala une semaine yaka na bana nga mpe namemi mwana na nga destiné oyo ya 11 ans namemi ye tozala ensemble. Ntango nakomi na Bruxelles Dani azweli nga appartement nga na bana na mwana na ye destiné ye atikali na papa Rami ya Miss vie na biso Rami ya Miss oyo babwakaka tozalaki na vie Rami tozalaki na Dani na vie Lita Bembo. Dani atiki ndako na ye na Bruxelles banda une semaine akoti libala pa vie Rami na appartement po autai Dubai aye mwa coopération na Bruxelles aozonga na ye. Tovandi wana Dani tosala une semaine na Belgique nga nazolala na hotel koto mosusu bango baza na appartement place bazalaki nazali na car tozokende na bana nde kosala ke jour yango. Ekomaki jour asuka, vieux Rami faut azonga, apesa Dani Bokombe mbongo. Vieux Rami alobi: "Nakiti, natia nano bavalise na se, nabenda mbongo, nazomata likolo, bozelanga." Confiance, appartement tovandi. Ah, banda tovandaki 3 heures du temps, vieux Rami azoya te. Tomona kaka tokomi ba 11 heures, 12 heures boye, bato ya nettoyage baye kobengana biso. "Oh madame, moto aluwaki appartement ya une semaine, fallait alibérer yango lelo na ba 11 heures." Babengani biso. Vieux Rami, banda kobenga vieux Rami, vieux Rami ayambaka te. Vieux Rami abloquer Dani na ba réseaux sociaux, na makambo tu, na baappel. Dani, tovandi na se, abi nanga: "Leki nanga, omoni ngai, vie na ngai nasalaka vie na ngai yango, nasalaka na koti ya mwa mike mike na ngai, mais na comprendre te. Tour oyo bakofinga finga finga nde bato bamami bazofinga finga, esali ntango mosusu vieux Rami akima. Nga vie na nga nasalaka na nga na bombelo te. Leki na nga, nasalaka na nga kindumba. Nga Dani, nasalaka na nga kindumba na kini, nakendaka série mo. Boyokaki ke Zakari aza na posa Manuela aya totravailler na ye na chaîne ya Zakari. Zakari moto aluka nga Manuela kitoko. Nga naluka Zakari te. Zakari aluka nga na nzela bajili Mobenga, bapesi numero ya Dani ti toye kosola na Zakari: "O Manuela, naa na posa otravailler na chaîne na nga." Nga bi problème eza te, tokosolola yango. Mpo na miniti oyo toza libanda na osolola likolo. Ntango tokati na Zakari, Daniel alobi na nga: "Leticia, omoni nde bakonzi bakomi, bato ya baniveau ya likolo bakomi kolukaluka yo boye." What is that? Ah, zela nazwa mwana eloko, zela nazwa eloko. Eh, nga mpe na mama. Non. Bolimbisa ye, mwana asengaki ordinateur na ye. Ah, ntango Zakari ebandaki na lisolo ya Zakari, abi: "Ah, Zakari, totya mpe kamera." Amonanga, abi na nga: "Manuela, oza mwasi kitoko, losala na chaîne na nga." Abi problème eza te, yango nsima mpo toza likolo kati na Zakari kaka na se appartement wana nde babenganaki biso. Tovandi, Dani ayebisi nga: "Leti, nga nakendaka kini, vie na nga nasalaka eza kindumba. Mais eloko esali nga mpasi, première fois na kindumba na nga, mais mobali te akimi biso ya vieux ya misi, akimi, afuti mbongo te. Mais chaque fois ntango nasalaka masolo na nga, nazwaka ba 15 000, ba 20 000, ba 30 000, ba 10 000, ba 5 000, patati patata. Po vieux Rami aza moto ya mbongo nga, apesa nga 5 000. Mais nacomprendre te ndenge vieux oyo akimi nga mpo na makambo ya barando nde bamami bazofinga nga. Leti, nasalaka kindumba na nga." Abi: "Leti, omoi ndenge obandi, Zakari alingi afutela biso, andimi yo boye, osala na nini, afutelo nini. Mais eloko na ngai nayebi, nafungolo secret na ngai ya na yo. Nga ti nakendaka kini, nakendaka monde ya média, nasali 10 ans ka ya na yo, nakendaka, nakangaka nzoto na nga. Soki toke kini, faut kanga nzoto, okangi nzoto." Papa Walesa, avant papa Walesa, azalaki na motu moko boye asukulaka Dani, apesaka Dani makambo mpo Dani mibali balingaka ye. Fo de te na ye. Pasteur Walesa. Soki apakoli yango, mibali bakonzi balandaka ye, mibali ya mbongo balandaka ye. Afungoli nga so tokeki. Wana Walesa, wana Walesa. Papa Walesa. Donc Dani na papa Walesa babetaka kati moko boye na ndenge moke te. Donc papa Walesa atindaka Dani, aza na bato oyo alakisa Dani, basukolaka Dani, bapesaka Dani bisimbasimba na poudre na eza bien travaillé. Mosala ya Nzambe, papa pasteur, oyokaka e? Zela bola, zela, oyo eza moto important. Allo? Babloquer vidéo. Oh, nga namona bola ozokanga. Très bien. Bato balanda. Baodéclarer. Babi babloquer vidéo, babloquer te. Te, vidéo eza, baodéclarer nde. Eh, zonga, benganga so omoni bien te, obengi nga. Bisous. Donc alobi papa Walesa, pasteur Walesa Kinshasa, bakopéraka. Walesa alakisa ye tata moko boye oyo Dani alobaki: "Nakendaka mosika, place yango eza mosika." Donc moto alakisa, alobi na modio. Moto alakisa Dani moto yango abakisi, papa Walesa ye azoloba ko moto abakisi te, moto ya masolo. Dani abenga yango masolo, moto ya masolo. Nakanga nzoto, il faut ozala na protection, mpo monde ya media faut protection, faut kanga nzoto, faut mwa ozala na mwa eloko na yo. Tala kaka wana gaz epesameli fi nyonso te, bakonzi balinga ye. Donc il faut, eh, donc kini tolingaki tokita na Dani, tosala kindumba, nakanga nzoto, soki nini nasala, amema nga pa ya mutu wana. Nzambe alalaka te. Ntango Dani abetela nga masolo wana, na elekelaki nga, nabengi ya na nga Maria, nabi ya Maria ta ya Dani. Maria Kitoko, Maria Kitoko, bonsoir. Maria Kitoko, bonsoir. Maria Kitoko aza na, aza yaya, aza neutral, aza pour nga te, aza pour Dani te, mais oyo tozobeta eza rien que la vérité. Tozoloba vérité lelo, po Dani moto abandi makambo ya baaudio. Nabi ya Maria ta ya Dani, makambo alobeli nga boye na boye, tokende Kini, tosala boye, tozongisa boye masolo ndenge azobeta. Ya Maria bileki na nga, omoni ngai ya na namona moi liboso na yo, nabanda kobota liboso na yo. Leticia, komeka kokende, abeta, komeka kokende na Dani Kishasa te. Donc Kishasa wana esi nafuta mbongo ya billet na nga nyonso ezalaki. Donc eloko etikalaki kaka nga nzoto na nga ekita Kishasa. Ntango nabeteli yaya na nga ya Maria, Nzambe apambola yo esika ozali, yaya malamu, po grâce na yo nakitaki Kishasa te, mpo na ye na moto na oyoka te, mais nazalaki na yo, na bandaki koconfier makambo na nga. Ya Maya bileki na nga, Kishasa wana komeka konyata makolo te na Dani na Kini. Avandisi nga, apesi nga conseil. Mobala Maria Kitoko mpe alobi na nga eloko moko, alobi na nga: mwana moke, mato elekaka mutu te, yoka yaya na yo ndenge azoloba, ndenge azopesa conseil. Dani aza yaya, aza yaya moko mabe oyo oza na ye, mais Kishasa koniata te. Nayoka ya Maria, navandi. Chantal, obandi kofinga, obandi kofinga, obandi kofinga. Ntango yo obandi kofinga, bo accéléré Dani, badani bayo kokende Kishasa na bavase d'honneur. Yo okomaki kofinga vase na baaudio, ozoyeba yango, finga vase na niveau moko libero asuka, vase akraka, Dani mpe akrake, bakita Kishasa. Dani sikoyo abengi nga bileti leki na nga, tuna nga nauti wapi. Abile ya la Jolie, bonsoir ya la Jolie, la Jolie Santos, camarade ya Dani Bokombe. Naza naka mpona aloba vérité. Dani abengi nga bileti, tuna nga nini. Oyebi masolo nabetelaka yo wana, oyo ya motu na nga, masolo ya Leti wana. Leti, kolanda bato bacommentaire wana kutu nanu te, solola s'il te plaît, awa distraction. Abi Dani sikoyo abengi nga wana, baza na Kishasa na bavase d'honneur. Abengi nga bileti, ozo se rappeler su masolo ya nabetelaki ya mutu na nga, masolo wana ya papa Walesa? Nga bi oui. Abi leti, toutaki kuna, mais ayebisi biso na vase d'honneur tozonga lobi. Lobi nango baye kokende, il faut tobeta Chantal, babeta Chantal eloko, mais na osolola na yo, parce que nakoloba no bien avant te. Nga nakoki koloba eloko, mais mutu wana mpe akodécider eloko ya suka. Nga bi problème eza te, ya soki bokei, bopesa nga bacompte rendu. Bakenda na vase d'honneur, nga na yo tozala te. Nga nazalaka na Poto, nanu na voyage Kishasa te. Ya Dani bake na vase d'honneur. Ntango bazongi, eza audio nga natuni ye, yaya nabengaki ye, yaya Dani, boni bozongi déjà? Ndeni place bowuti? Kisongisongi, curiosité, nalingi nayeba place bawutaki, balobi na bango o nini, mpo bazobenga nga te banda ntongo ti mwa ba heure wana, bobenga nga te ndeni. Donc nakomi mwa nalingi nayeba, curiosité, songisongi, yaya eleki ndenge nini? Abi nango te, eleki na nga, na obenga yo, réseau mobulu, na obenga yo. Leti, tika place nauti, place nauti, leki na ngai na kitalatala. Bakotaki, babeti nkombo, babandaki na Mami Ngeni, babeti Mami Ngeni, babeti Mami Ngeni masolo ndenge babengaka, babwakelaki Mami, bayebisaki mutu wana babwakela Mami eloko ekopolisie se ya basi oyo bino nyonso boyokaki. Mami Ngeni akomaki kolumba se ya se na ye, ekomaki kobima makila, azobimisa solo mpo Mami babetaki ye. Na kati oyo te, Leticia, Leticia, na kati oyo mwa moke. C'est vrai, eloko wana oyo Dani abetaki Leti, Mami Ngeni ekomaki, parce que le tozalaki na groupe, Mami Ngeni ma bandaki kobimisa makila na se, makila erumela ye vraiment. Moto abandaki kosambela ye kutu mobali ya Chimene Kiala, papa na nga Ruben, alimbisanga, mais ye moto abandaki tozokota na baprière chaque poka, mpo mami abapolisaki ye mo mpe mami azoloba ke moto atindaki ye Dani Bokombe, moto abwakeli ye maladi. Mais biso na ndo kosaka lokola je ke Dani Bokombe akoma na niveau abwakeli ye maladi, mais voilà. Tozokoma place ya mami. Ntango tobandaki kosala baguerre, ntango babeti mami, Dani ayebisi nga ntango tokomi, moto yango asali soki baprière, soki banini asali, bamoni mami na kitalatala, mami abimi, babeti mami malade, ezwaki mami. Il fallait bazonga troisième jour, bazonga mpo na yo. Après troisième jour, mpo moto yango ayebisi bango bakolandisa yo na ye mbala moko te, faut chaque trois, après 3 jours baye kozonga mpo na yo. Chantal Bola, babeti na kitalatala, babeti, ozobima te, bazongi. Moto wana alobi: "Bopesa nga confiance, bobakisa mbongo, bakoko basala soki makambo soki nini." Bakasi patata, bazonga na ndenge babebana na Vase d'honneur. Ngai na oyo toyebi te eloko nini eleka na Kinshasa, ndenge Dani alingaka bulisa Vase d'honneur, basala kindumba, baye kobebana, bazongi. Nakotiela bino makambo tosoli na Dani. Ngai naza na baépreuve ya makambo nazoloba. Dani na nsima Vase d'honneur azongaki lisusu Kinshasa uniquement mpona obwakela yo na mami maladi. Abi na nga: "Manuela, kobetela mutu te, nazozonga Kini mpo ezolekele ndenge nini Chantal abimi te." Fo azonga lisusu, aye kozonga lisusu mpa mutu wana. Abeti na kitalatala, babandi su na mami, babeti mami boye, babeti na kitalatala, mami abimi. Mami ekutani na Dani, donc mami amonaki Dani. Ntango Dani amoni mami na kitalatala, mami abimi, amoni Dani, moto aobete biloko. Moto wana ayebisi Dani: "Napesi yo soki babiloko moko, se protéger, mpo ndenge amoni yo akozongisela yo." Dani aye kokende, bapesi ye bikilakila, nayebi te soki ezala nini. Abina ngaka, bapesi ye masolo mpo eprotéger ye na bana. Wana nga nabimi, wana pour la deuxième fois nga nabimi susu te. Zela, Laetitia, wana pour la deuxième fois nga nabimi mpe kaka te. Deuxième tour, abeti susu mami, mami abimi na kitalatala, amoni Dani. Moto wana apesi Dani protection. Ah, mami amoni yo, elingi koloba ke ye mpo azongisela yo, zwa protection, baprotéger Dani na kindoki. Dani azongi, moto wana ayebisi: "Dans 3 jours zonga mpo na dossier ya Chantal." Dani aye kozonga 3 jours mpo na yo Chantal, ozobima te, ozobima te. Epesi Dani kipelekese: koma Chantal azobima te? Abi: "Non, Leti, naomeka mwana Chantal, naozonga mpo na mwana Chantal." Donc troisième fois. Mwana ngai. Dani. Mwana na nga oyo wapi? Mwana na nga oyo mobali kaka moko Nzambe apesa ngai ya bebe Trevis. Bebe wana mokie, bebe wana mokie, bebe ya mokie wana. Mama e, bokombe Dani, bokombe Dani, mwana na nga mwana ya mobali wana vraiment kaka moko. Soki omoni mama azobima te, oye na mwana Angelu, mwana na ngai Dani Bokombe kaka moko. Tofinganaka, yo fingi nga, nga na fingi yo, ke kolukela mwana na nga na nganga. Mwana na nga mobali kuna akeluka nini kuna? Loba, Leticia. Chantal, bolimbisi. Mama Nzambe. Bando olobana te, tozali na barancune, tozali na barando, donc na yo oloba no eloko te, na koloba. Nazo comprendre. Azongi donc, akeba mama abeti mama, esimbi te, ayeli mwana wa mobali ya moke ya Angelu ya Nzambe. E Yesu e, mokili ebebi, Nzambe, mokili ebebi e. Chantal, nayebi ezosala opasi, esala opasi. Chantal, zela, yoka, nabimisa nyonso. Malili, malili, mwana e, mwana malili edani e. Chantal, Chantal, nayebi ezosala pasi, tikanga nasilisa, tikanga nasilisa, nabomba vérité. Na kati yo te, ozocontinue na kati yo te, Leticia, ocontinue. Bamoto ngai nazwa na ndako na mwana na ngai, mwana ngai asalaka, asala bacrise kaka ya boye, esali crise, nakende hôpital combien de fois na butu, nasambela Nzambe, mwana akangama, nayebisi Nzambe: nayebi likambo ya mutu te, soki eza kaka bato barando, bato mabe. Na prier awa, mobali na nga azotala nga, abi eloko eza te, mwana miso ekende likolo. Na solo kuna, bato ya groupe nabi ngai somo, mwana awa ndokende na hôpital, be mwana azongi normal. Wana nyonso Dani Bokoma azokombatela nga mwana mobali. Nzambe na bomoi, loba, Leticia. Zwa kimia, zwa kimia, yoka lisolo, tikanga nasilisa. Nabomba eloko te, donc nga nabomba eloko te. Comme ekomi na niveau oyo, nabimisa nyonso, tosisa makambo. Chantal, yo obimi te. Daniel alobi comme yo moto obandaki kofinga mabe, ekomai na ntango moko yo moto ozofinga mabe, barelation ya Dani ekomi kokufa, bokomi kobimisa babiloko ebele, kindumba na ye, barelation pene ekomai kokufa. Dani alobi na nga: "Leti, comme Chantal azobima te, to naobeta mwana na ye, naozongela sikoyo bebe na ye wana mokie." Ake na ndako ya mutu wana, abeti na miroir, mwana no moke abimi. Dani explique nga oyo ya bebe abimi pas même 5 minutes, pas même 2 minutes, 1 minute, moto epeli boum, abamoni moto na moto abanda osala masolo, bapanzani moto. Moto wana abangi, abengani Dani, abengani Dani na temple na ye, abengani Dani. Papa Walesa, mutu wana apesaki papa Walesa compte rendu. Mutu Dani ayeli ye mutu bayaka na ye te, nayebi te sola Dani ndenge aexplike. Papa Walesa ayebisi Dani: mwana wana aza nani? Mwana wana moke oye aza nani? Ati nayebi te. Bato oyo, fi oyo afingaka yo mosutu, fi oyo abandaki kofinga yo, azodétruire ngai, patati tatati. Mwana na ye, nayebi na nga mpe te ke mwana ngo babi mwana wana aza protégé na niveau moko. Donc soki omeki Dani, ezala retour ya Dani, fo moko akufa. Retour ya mwana no nde moto epela. Babi esali ke papa Walesa alobi: omoni mwana wana ndenge osimbi, retour ezongaka. Mpo ndenge moto epeli, yeba ke fo ozala sikoyo na minute oyo azala na protection makasi, mpo ezonga na bana Dani, na bana na ye. Akomeli nga message, nakotia bacapture ya makambo nazoloba, eza na bacapture. Leti alobi. Toza kuna posa ngango na posa bacapture wana kutu te. Ozokosa te mpo ozala na Dani Bokombe, po ye moko alobi mota abika kaza komi na suka. Donc suka ezalaki benga na kufi, benga na kufi, makila elala, moto akufa, oui. Abanzi olela bileti, nayebi te eloko nini nasala. Mwana Chantal ebeti poto, Leti baomekanga mwana ebeti poto. Donc nde bayebisi nga boye, ezongela bana na nga, ezongela mwana ne ya mobali Aminael. Donc balakisaki Dani ke ekozongela mwana ne ya mobali Amine na bana ne. Moto azalaki faible oyo Aminael, ekozongela Aminael. Dani mpe akomaki yango na makomi oyo ekozala mwana no Stéphane to Aminael. Chantal, makambo na oloba no pas même 5 minutes, 5 jours, Dani na Kinshasa ayoka batumbi mwana na ye. Kotumba ngo nde nini? Bakangi ye monoko. Mwana bandeki owanga na ziki na moto. Bakangi ye makolo, babwakeli mwana Dani essence, batumbi mwana wana na cave. Mwana akomi lokola makala, batumbi mwana Dani. Bayebisi papa Walesa, bayebisaki Dani ke kozongela bana na ye, plus ke oyo amekaki moto, moto oyo amonaki yango ekozikisa mwana na ye, nde ezikisaki mwana ya Nzambe Angelu, mwana bato. Makambo balobaki wana eza makambo eza solo. Mwana Dani azika ya solo. Soki tembe, Dani abimisa Aminael na internet, omona nzoto ya Toyebi, nayebi, toyebi mwana na zika moto, mwana tumbama, toyebi mwana zika nzoto mobimba. Mwana Dani Bokombe, tolia mwana kote ko putain, babengaki biso, azika nzu, batumba mwana na mwana alataka masque, azika wana. Mama na Kisasa, continue na Leti. Wana mama na Kisasa panique, mbongo akozonga mpe poto aza te. Donc baperiode wana ezalaki lokola baperiode ya libabe ya Dani. Mibali baokutana su, baolale, baokima, baolale ya niongo. Soki moto aye alali ye, akei, moto alali akei, mbe aozwa mbongo te. Dani akangami na Kinshasa. Nasenga Dani ayo kosenga ya mare ya mbongo, asengi nga mbongo, tosali ye bacotisation na ye, osaleli ye bacotisation, tokangiseli ye mbongo. Leticia, na kati yo te. Leticia, wana sikoyo Dani nani nani wana? Mami nge natindeli Dani Bokombe revanche te. Zela, tozokoma wana. Babeti sikoyo moto ya mwana na yo, ezongi retour na mwana Dani. Quelques jours lisusu, mami ngeni aningisi Dani eloko. Dani apolaki, akomi kobimisa solo ya, donc solo aniare na ndenge moke te. Donc solo na makila ezosila mpe Dani te. Donc mami ngeni mpe abeti ye eloko, azongisi retour. Aminael, mwana ya Dani, akoma komona mwana akoma lokola liboma, aomonaka mami na butu, mami aza kosala makambo. Dani ye moko akomaki komona bato ya mikuse. Nga na banda olala te. Nga bi Dani, nde nini? Nga Leticia Manuela nazomona makambo, yo ozomona te. Oleti ngamu nazoprotéger yo, mpo bayebi ke ngamu naza yaya, yango bazotake nga. Dani alalaka te. Ye Nzambe. Namona bato ya mikuse, naomona bato ya mikuse. Aminael akomi lokola liboma. Aminael azomona Dani, mami azobimela ye. Donc mami atika kokosaki aza victime. Mami azongiselaki Dani retour. Dani mpe apolaki, mpo Dani abimaki mpe akomi kobimisa na niar, solo na makila ezosila te. Dani azongaki lisusu, azongi Kine. Papa Walesa, ntango bazongi Kine. Nabungi parti moko boye, fo nazonga. Ntango baza na vase d'honneur, bamoni yo ozobima na kitalatala te, bazali na posa basukisa yo. Bakosi délivrance oyo basala pa papa Walesa, c'est faux. Délivrance wana ezalaka lokuta, parce que na papa Walesa, délivrance wana bafuta bango 500 500, mais vase d'honneur mbongo na mizwelaka te. Babebanaka deja na Dani. Dani azwa mbongo 1000 euros, alia moninga, parce que ye moto abandaki kofutela vase d'honneur place ya kolala, patati patata. Donc amela vase d'honneur mbongo. Délivrance wana, bandeko na nga, oyo bomonaka ya vase d'honneur ya Dani, ezalaka donc cerne. Papa Walesa afutaka bango mpona kosalir image ya Chantal Ibola. Donc koto wana nabosanaki. Mami Ngeni azongiseli ye retour, Dani azongaki lisusu. Donc ekomaki ke bakomaki na bagarre d'esprit, baguerre. Ya atindi oyo batindi. Oyo atindi, oyo atindi, oyo atindi, oyo atindi. Julie Mubenga mpe, ntango baza na Dani, Julie Mubenga mpe akendaki, abeti mami wana. Dani moto azoinforme nga, Julie Mubenga abeti mpe mami bakisi, mais ya mami erataki. Mami akendaki kosimba, mami sikoyo akomaki blindé. Donc mami akende osimbela bango ya makasi, akoma esu blindé par rapport na bango. Donc nga Manuela Kitoko naza jeune fille, Dani aza mama. Nga Leticia nakoki kotinda Dani Bokombe simba kisi, Dani Bokombe boma mutu, Dani Bokombe sala boye. Na age na nga, natinda Dani na kindumba, natinda osala mabe, okota kisi. Mais Dani, seke oza zoba zoba, soki oza mayele te, seke mayele no. Ekende. Seke aza zoba, aza ndoki ya zoba, seke aza ndoki ya zoba ya butu. Ko mwana moke lokola nga, natinda yo na kisi, Dani, mpo na baaudio wana yokanisi ke ozomona olingi olatisa nga ber Leticia asimbiki te. Dani, eza clair. Nga nazotuna yo, yaya, boni place okendaki, moto ya Hollande esi babeti ye, ebongo Chantal Ibola? Naotuna par curiosité, nazotuna par rapport ndenge sere na nga Dani Bokombe alobaki: Leticia, na okende mpa motu na nga masolo abeta bango. Donc nazalaki na curiosité, fo nayeba mpo na ndoko olingo te Chantal, naolinga Chimene te, naolinga mami Ngeni te. Ngai nazalaki na vandi na nga. Pourquoi makambo wana ezongelanga retour te? Nga na bana na nga, ezongelanga te pourquoi? Dani Bokombe abimisi babiloko wana na haine, parce que azalaki na posa atekanga, tosala kindumba. Mais akomprena te, mama mokolo bongo nga nde nateka ye. Boyebi tonton Soki azalaki camarade ya papa bana na nga oyo tozalaki na ye awa na Hollande. Oyo tomona bafoto. Ngamu nakabela tonton Dani Bokombe alala Dani. Jérémi Ependa, nga mutu nakabela Jérémi Ependa Dani. Jérémi Ependa okamusa ngai, mwasi lokola Dani otolembole na se. Maître wana mosusu, mwasi abotaka te wana. Maître oyo abotaka te, omino ebima, maître gauche, mwasi leki na ye petit Thierry Jama Joga Mboka. Ngamu napesa Dani Bokombe mwana wana, aza mwana mokie, napesa Dani. Bakomi 3 déjà, okabeli ye déjà 3, eh! Toke mobali na ngai naza ne sikoyo, petit na ye ya mobali, mobali apembe, mwana mokie ba 28 ans, alali Dani. 4. Bangamu na okabele mibali. Dani akoteka nga te, mpo Dani, yo basi nyonso bazalaka bilongi mabe, basi nyonso baza na kwase. Nga Manuela na basukola nga te, me nakanga mibali. Chantal, bomona nde maître ana abundelanga, ndenge akrakanga, ndenge akotelanga, finga bino. Donc na mwa mwasi naoluka kisi te mpo mobali akotela nga. Mais Dani Bokombe, moto aya na masolo ya bakisi na ye, masolo ya baguerre, o motu boye, masolo papa Walesa, Dani tuta papa Walesa, papa Walesa, papa Walesa, c'est Dani. Dani, ngam na mpo na kati oyo te, parce que omoni makambo Dani na mami Ngeni babanda bakisi banda kala. So ozoseka mpe mambo bapoison, mami Ngeni abanda mambo bapoison, bakomisi mambo mpo bato bambasu ka ye na Dani Bokombe, bango kaka bato moko kaka wana. Eloko esekisi nga, mami atya babiju na javel. Mami à l'époque tovanda na mami, mami abandi kokɔta ndako ya nganga lelo te. Mami akɔta ndako ya nganga depuis basalaka basheke, balekisaka drogue, abebisa bana nde na bakisi, akɔta banganga. Mami ozolela Nzambe, victime, alobisa babizengi, obebisa babizengi nao. C'est vrai, yo na Dani Bokombe na 2005 bokendaka mpe susu ndako ya nganga na Dani. Donc boyebani bino na bino na Dani na bakisi. Mpo nga Manuela, Dani nde nakomi na yo na rando boye. Dani, omoni bana na nga 5, Dani atindeli nga baaudio. Ke asala bana na nga mabe moko boye. Dani, okotikala na linzaka. Alobi boye, Manuela. Elamba. Yoka, alobi boye. Nazwaka Dani lokola mutu oyo nanotikelo bana nga, lokola mutu oyo aza na crèche to na école, madame aotala bana. Omoni, mutu oyo aprotégeaka bana ezalaka nga te, ezalaka Yesu Masiya, eza Nzambe moto aprotégeaka bana. Dani, nakotikelo bana na nga, soki osali bango eloko, bakosumba yango, bakosanza yango, eza nul, sans effet. Okoka bana na nga te. Amen. Okokoka bana na nga te. Kaka maloba oyo olobi, Nzambe na bomoi azali mpo, parce que natala Dani avant. Sikoyo eloko nini etindanga nakota na loyenge ya Dani te? Natali o Dani yango asimbaka bakisi, akitaka bakini, mwasi ya bakonzi. Dani na ndako aza mpa na caleçon ya malonga te. Dani ayebi osomba ata culotte te, baculotte nasombaka na marché, akati yango. Kisi zoba te, ndoki zoba, ndoki azanga mayele. Azanga saki. Kanga abebisa baninga. Azanga fantaisie ya malonga. Ndako ya Dani sali te, aza ata na drap ya mbeto ya malonga te. Ngai na ndako ya Dani naolala na manteau. Omoni costume nalongoli boye, nazwi mwana bebe na ngai, natie likolo ya costume. Ndako ya Dani kiti ya malonga te, soki ovandi, odindi na divan lokola badivan Kishasa. Donc Dani aza na eloko te, mbeto ya malonga te, bana bazolala na matela ya pamba etonda masuba, badrap ezanga couverture. Donc mpo mona ke Dani asalaki ndumba na Kinshasa, oyo nake Kini, mwasi ya bapersonnalité, bokomprendre langage wana te. Kala bandoko benga bango ba Chelsea, sikoyo na Kini langage echangea, tokóma basi ya bapersonnalité, basi ya bapersonnalité. Donc bachelsea bakóma koutiliser yango, basi ya bapersonnalité, mpo mwasi fo aloba na mwasi ya mobali boye. Mais Dani, basi ya bapersonnalité eza terme ya bandumba. Dani, eloko akenda kosala na Kinshasa, Dani alala na Béatrice te. Na miniti oyo tozoloba, Dani akangami na Kinshasa, kisi nzoka moto azolalisa ye na ndako. Bakangi Dani bavalise na Béatrice parce que amekaki kozwa risque ya kolala na Béatrice. Bakabola ye na Marlène Kasanga 100 mpo balala jour moko na Béatrice. Dani alingi azwa risque ya kolala su lobi nango, akoki kofuta 200 na ye moko te. Bakangi ye bavalise. Dani. Kasi na ye mpe camarade nana mosusu ye oyo bakendaka mpe ndako nganga na mosusu wana oyo otangi komo Marlène na ye mpe. Marlène Kasanga, na miniti oyo na Dani baza na baproblème, bazowelela héritier. Marlène aza master ya héritier. Dani Bokombe akrakaki héritier. Marlène ayebisi ete omoni, héritier aza master na nga. Bamusicien bazalaka, soki abimi na yo mpo mbala moko akimi yo, naboyi tokóma na baproblème. Dani kobima na héritier te. Mami asepela ye, Dani asepela na conseil wana te. Ntango bakendaki studio, Marlène adéplacer héritier, alali Dani Bokombe na nsima na masoko na studio. Ntango alali wana, héritier akei, akanga telefone wana. Dani Bokombe ye moko azobetelanga bileti: omoni, mikolo ngam nakangi orchestre ya héritier, leti napesi ye nsima na masoko mpona kanga ye. Mikolo yo moto olongola mi José, yo moto okóma na place ya héritier, okóma na place ya héritier, ngam nakomi mwasi ya héritier. Lisolo wana babe yango. Donc affaire héritier moto esali ke Marlène na Dani baza bien te, bakabwanaki, bayokana te ti sikoyo, mpo héritier abimi na Dani. Dani asaleli Marlène zuwa, héritier azoyambanga te likolo ya Marlène. Donc Dani, eloko yakenda kosala na Béatrice eza ke avandaka na basentinelle, na bato basala na restaurant, na bato basalaka basentinelle, na bato basalaka na restaurant. Namoni mami Ngeni. Na bango. Mami Ngeni azosala video, azolela, balinga baboma ye. Mami Ngeni, yoka na message: moto alinga baboma aza te, mpo yo moko oza nganga lokola Dani Bokombe. Yo na Dani Bokombe boya mutu moko, boya bato bakisi, boya bato moko, parce que ye soko otindeli ye, etindeli ye na video wana oyo osali wana. Mami Ngeni, fale ngami nasala video wana, mais nga daya bozwaki bamoto na bino ya Nzambe. Neti mami Ngeni, yo yaka na nga awa, oya kotiala nga eloko na kamera. Mami Ngeni, na toilette, oza ndoki. Mami Ngeni, bolukaka nini na bavie ya bana? Mami Ngeni, neti oyoma na ndako na ngai, otiala nga eloko. Mami Ngeni, ngai nakotelako na rando, loko ozolela leki na ngai, bazofinga nga. Mami Ngeni, rando oyo ti lelo esilaka te. Mami Ngeni, nakotelaka nde yo. Nzoka nde boyebi bino mwana Dani Bokombe, bolukaki bolia mutu na bino, mpo barataki mutu na bonane awa. Ezalaki na rando oyo mutu akufa kaka bango bayaka nango o sirène des eaux, o sirène des eaux. Balobi kuna kuna tokendaki kuna, sirène des eaux tomboki. Ese ya basinema mama oyo basala badani Bokombe wana, kokende pa ya nganga, kosala makambo nde basala. Mami Ngeni, tika basamblana, oza ndoki, oza mama na ndoki. Boyebi nde bopelisela yango. Ayebi makambo très bien. Mpo aloba yango na en direct. Mpo motu akoti ndako ya nganga neti yo Chantal obima to santa mpe eloko to loba yango na internet te. Mais mami asanta yango, babeti aloba yango na video. Dani oyaki wana, oyaki na ndako na obwakela nga babwakela ete babwakela ye makambo ya nganga, bayebani, bamonana. Donc mami atika kokosa victime, aza victime te. Donc eloko Dani Bokombe akendaka Kinshasa eza ke asalaka kindumba. Beatrice wana avandaka na basentinelle toute la journée na bato basalaka na restaurant, mpo ntango avandi azotraine wana, okutana mosusu moto ya malonga azobima azokota. Ntango ya kobanda olalisa misu bongo ndenge kaka mwa biloko papa Walesa apesaka ye, ntango akobeta yango atali yo bokoki te, bamemi ye sikoyo na kati ya chambre. Ntango motu wana akokita na se, en attendant Dani asukola na borne na se, motu wana aomela cigarette, aomela coca. Après Dani abandi kosalela biso badirect oyo asalaka: "Bandeko na ngai, mwasi ya mokonzi, bana poto, boni bino, boza bien?" Donc asalaka yango na moment oyo mobali akiti na se mpo kala mingi te balala, esa sukoli niar nde ayosalela biso batrafic wana. Dani akomalonga te, Dani aza na ndako na Kinshasa te, donc aganya na ye vite. Donc kikisi na yo Dani, natala yo boye, nasekaka yo Dani. Nga natya mobali na nga na Facebook, atombokela nga: "Oleki, ozoboma marché, ozoboma marché, okosala bongo te, batiaka mobali na internet te." Bandeko na nga, omoni monde ya media, nakutanaka na mibali ya ndenge na ndenge, balingaka nga. Me nga na pona na nga John na nga, natia ye na Facebook, jeune garçon na nga oyo alinganga ndenge naza. Ederangeaka nanu Dani, mpo na Dani azali na mposa aliaka na nkombo na nga. Soki mobali boye alaki mutu boye, nalaki kingani, nakopesa yo Manuela, nalaki kingani, nakopesa yo Manuela. Tokóma sikoyo mpa Zakari, toye obengana na Zakari. Zakari sikoyo abinanga: "Ah, ngabi Zakari, mosala yango sikoyo eza ndenge nini oyo ya kosala na kini wana? Nga naka na poto, tosala ndenge nini?" Zakari ayebisi nga clair, abi te ezali nango kaka façon de parler, otravaille na nga na site, nazalaki nde na posa nabima na yo, nalala na yo. Ngabi: "Oh Zakari, boni ozosolola na nga lokola le donc fille moko ya wenze, fille moko ya balabala? Mais solola bien te, Osolola bien te." Abi na nga: "Oh, yo nasolola no ndeni? Makambo na bino bosalaka na Kinshasa eza kindumba. Dani aya kosala kateka libolo na Kinshasa." Ngabi: "Non, non, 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 nga na mama bana 5 na bana na nga, naza divorce, nazoluka mobala bien tovanda. Nga naoluka te mobala aya dobe nga kimi. Naganyaka mbongo na nga malonga, nasimbaka 1000 euro na facilité chaque mois mpo na bana 5, bamama tete bango wana baza bana 5, natushaka mbongo ya malonga. Donc nga nasalaki ndumba 500 euro, mais nga nasimbaka 1000 euro chaque mois." Nde ayebisanga: "Ah, namoni oza fille moko, sala attention na Dani. Dani aza mpena, vie ya Dani eza kindumba na Kinshasa, donc il faut oyo écarter Dani. Dani asambwa, très belle, donc une belle femme, ozomérite kozala na Dani te. Dani asumba na nganda, na milieu nyonso ya bakonzi, abima na motu nyonso, alala ye. Donc Dani, eloko ezosala epasi nde nakoma trop John. Soki nasala en direct, omona ngai na ofilme Thomson naolia na mobali, esalaka Dani motema pasi. Nyonso wana asangiseli nga na ndenge nasololi na bino yango. Moi Dani abimiseli nga haine, abandi kopartage bavideo oyo akosi ke Leticia asali bakisi. Bandeko na nga, boolanda nga, boya bana mike te. Dani Mokombe asali vie koleka nga, aza mama. Nga nakotinda Dani na vie ya kisi te, nga nakotinda Dani na vie ya kindumba te. Donc Dani, arrête. Donc bazoba bazawa te, bakisi eza ya yo. Nga nakanga monoko na nga mpo tobebanaka na bachantal. Naza na ntango ya kofunda Chantal te mpo tobebana, tobebanaki, tobebanaki. Donc nga makambo ya saleté ya bakisi nayebi yango te. Dani, ndako makolo na ngai eniata kisi te, nayebi te. Soki nayebi kisi ndenge obwakelaka bato maladi, meka kobwakela yango, omona nde obela liboma. Dani, kindumba na yo mutu tu ayeba. Nga nakabela yo mibali, baepreuve eza, bato tu bamona, bato tu bayebi. Soki omeki na boîte, baomela libele na mwana 28 a. Dani, oa sere moko oza, donc oza toilette, mpo toilette mutu nyonso ayaka sumbi prrr, na diarrhée, na nia makasi, na nia pete, tosumbaka na toilette. Dani, oza toilette, oza poubelle, yo moto akokoa yo te Dani. Sikoyo nalobi ya Leticia, Leticia. No te, obimaka na Dani, bana Dani. Bana. Bana Dani oyo azika moto aza na bana te, bakenda foyer. Bakenda foyer, babotola Dani bana. Sikoyo mutu Dani alobi afundanga, babotolanga bana. Dani, mama lokola yo. Okendaka soki 5 mois Kinshasa, osundoli bana pa mama na bino ya 80 ans. Mama esi nzoto esi elembi na ye, aza na ye su na makasi na nzoto te. Bana bakendaka classe, oyebi te so bakendaka na bipoti, so bakendaka ndenge nini, oyebi te. Yo kende ofunda nga Manuela. Ofunda nga, babotola nga bana. Nga nakendaka pa mobali na nga, na na bana na nga. So na okende otala bola, nakomemelo mikumba na nga bola, mpo nga nayoka bana na nga soni te. Nakoya mpe nala mabata na nga bo inde inde chez papa Trésor. Dani, ofunda nga zero nge na meka ofunda nga mama responsable. Na minute oyo naosala njira kibolo, oyebi ke bana na nga esi baliaki na 16 heures, nalambi biloko. Na minute oyo moto na moto asala mapa ya kilo. Dani, soki omeki na bana, esimba te, zero. Mama irresponsable, osundolaka bana, oteka libolo na Kinshasa, ozwaka mpe eloko te, ni saki, ni elamba, eh, ni eloko ya malonga. Kaka mwasi ya bapersonnalité, ovandi osombi mikolo ya soki okabeleka 10 euro, asombi dendo, akangi yango snap, eh, mwasi ya mokonzi bazolia dendo. Chéri oyo, oh, mikolo akwei, mbongo eza te, mbongo eza te. Soki okabeli Dani 10 euro, asali mbala moko snap, eh, mwasi ya mokonzi, mwasi ya personnalité, mwasi ya personnalité eza te. Bala jolie kutu, la jolie, la jolie oyo tomona kaka la jolie oyo, mais saki, elamba ya mwasi kitoko, mbongo emonanaka. Dani abebani na bato ebele. Fille hypocrite, double face. Mpo ani nga naza na yaya na nga mari ya kitoko ti sikoyo na bon terme. Oyoka yaya na nga aza mwasi ya libala, oyoki na bétise te, oyokaka bato bafingaka ye te mpo ase respectaka. Dani, yo Dani azoyebisa ngai ya Chantal, tokende nanu makambo. Dani, na wabengo Dani mpo tozali camarade. Dani azomema nga epai ya lisolo mi José asilika. Dani abimaka na pasteur Coutinho, balalanaka. Pasteur Coutinho aza client kitoko ya Dani. Pasteur Coutinho amemi Coutinho oyo pasteur, Coutinho oyo pasteur. Bafoto ya restaurant ezali, azosimbasimba Dani na katikati ya mabele, azofine nini na restaurant. Tovandai na kwemo, bato baomona te. Pasteur Coutinho akomi kobeta o nga na rêvaka nalala de basi na mbala moko. Dani azoseka. Asala partout, babenga yango partout. Bato mosusu basala na bango yango, bato mosusu basala na bango yango. Donc pasteur Coutinho, Dani alingi nga na ye oyo. Pasteur Coutinho abi nga nasepela nalala na Dani na yo. Nga pasteur, na ndenge nini nga asala makambo wana te? Nga na mobali na ngai ya maître, nalobaki ne à l'époque wana. Donc Dani, soki otie tembe, pasteur Coutinho, makambo okomaka naza nango. Donc Dani ndenge aza wana, soki omoni Dani ndenge aza, ndenge osangisa bondoki na bapasteur. Zela, bijou, bijou soki nini, Fernando Coutinho ko, oui. Donc pasteur Coutinho, soki omeki kodémentir nga, na obimisa bacaption nyonso tosolola. Donc ezala dégâts. Soki kaka pasteur otie kaka ha, oyebi ke na babombe, oyebi ke na babombe. Pasteur Coutinho. Na bapasteur, na bacoutinho, bawalesa ekokosaka makambo neti bawalesa wana, bawalesa. Na registre pasteur. Bawalesa, ozoleka liboso ya mokili, ozoteya bato, me oza na makambo mabe na nsima, baodeklare bavideo. Pasteur Coutinho, kosala démentir nga mpona obimisa makambo tosololaka na yo oyo okomelanga. Donc naa na babombe, baaudio, naza na makambo oyo okomaka, babétise nyonso pasteur Coutinho okoma, naza nango. Mobali ya Dani, Dani azolinga tosala na ye batrois babord lokola kindoki, po pasteur Coutinho, Leti afutaka bien, afutaka bien. Leti, pasteur wana aza neti kape, afutaka na ye bien, osala mosala mingi te. Donc vie ya Dani, alingai ngai nazala na kindumba lokola ye asali te, moto akozwa ye aza te. Dani na bana mike, talaka motu lokola mwana moke akiti pantalon ebelaki. Personnalité, personnalité ya mabata, mwasi ya soni, mwasi ya soni, mwasi ya batike eza yo na Chabrel. Omoni bana moto baza bainvisible, mais yo na nga toyebani, toyebani. Soki nyonso naoloba, baépreuve eza na otya na mur na nga na otanda o. Dani, kokanisa te. Dani alobi na ngai. Leti, yoka. Na baparent ya Leticia, alobi na ngai, nasolola na mama na yo, nasolola na papa na yo. Leti, zela, no, zela, zela. Bino bato baodeklare mami ngeni, mami ngeni, tika na yo mami ngeni, kindoki na yo nayebango banda kala. Bato oyo bandimaka kindoki na yo ndenge mami ngeni, mpo mami ngeni ndenge aza na yo te kobwakela Ester maladi. Ester Angelos, mami ngeni auti kobwakele maladi. Na se na biso basi. Ka ndenge azo expliquer apesa conseil mami ngeni. Ba moto na natindeli Esther. Abwakeli Esther bord. Esther afanda kaka me bibon. Bibon ngo eza signe ya poto ezosila te. Bake na hôpital ba opérer meme na Esther opération ya mbalakata ya makasi. Bibon bapesi ba pansement zonga na ndako ça va pas. Tobengi papa na biso papa Ribe mobala Chimène Kala. Esther ameko expliquer ah koko na nga ezalaki kaka buto moko ya mokie kaka bibo moko ya mokie mais na gratte kaka mais esa mokusu toke na hôpital bakangi nga na hôpital esengi basala yango bapasola nga bapasoli bibango nazongi mpe na ndako mais naosala pansement ça va pas azalaki so tozosola nde boye mwana mwana alati ka serviette abi ça va pas akenda so mosala su te makambo ezoleka bino bato bapublike boyebi te nayebi biso basala Esther asala prière na mobali ya Chimène papa Ribe bo papa Ribe asambelaka mwa trop vraiment faut kondimaka bato asala prière nayebisa bino prière basala ba prière soki deux fois soki trois fois be nayebi biso letisa bibon elimwe bibon wana ewutaki paka nani pa mami ngeni bato bazoyeba teke mami ngeni ndenge aza na batindelaka bato bamaladi batindelaka bato maladi ndenge bazala na ngai bamekaki mwasi nabimaki kuna na miroir te basali na ndenge nini bayeki mpe kobwaka mais erate kaka mpo oza na kati ya bosoto wana te oza na bonzambe mami ngeni tika osala mambo osala wana osala emission banga baboma ngai baboma ndeni obota nanu na nganga nganga lakelo mabe obota bana no babizengi wana oyo olekisa bango yo moko mami ngeni omiyebi mami ngeni botika bavia bikinganga mpo bokokufa bino moko omiyebi ndenge oza wana ke olingi osala sembla po abeki verité koya koti kosala basembla na dani bokombe dani bokombe oyo okoluka mwana na ngai okoluka molimo na nga boyebi esika bakunda motu na nga boyebi motu abatelaka nga nzambe abatelaka nga botika basembla koza bandoki moko ya mike mike ale bazwi nkombo na batie liboso mpo otunaki oui yo mpo naokaki Leticia otunaki bongo mpo na Chantal wana sikoyo Leticia ozalaki kaka na haine ondoka somo wana teke bakende ko soki baboki deya moninga maladi oyebi ke ezalaka maladi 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 ememaka na liwa okaki ata somo wana te na kokufa. Yaya, na minute wana tosala sembla te nayinaki yo nayinaki mami basala na bino oyo balingi nazalaki na mawa mutu te mpo tozalaki na barando tozalaki na barando donc mawa mutu ezalaki te naye na mawa mutu te aotala basala oyo bino bolingi nga navandi na nga na ndako na nga naolia na nga biloko na nga bango baza kuna na makolo na nga te moto ekiti na ndako ya nganga eza makolo ya dani moto ekiti na ndako ya nganga. Mawa. Donc naza c'est normal. Sikoyo dezo balobi kuna kuna tokendeki kuna sirene dezo atomboki ese basinema mama oyo basala badani bokombe wana kokende pa ya nganga kosala mambe basala mamingi tika basamblana oza ndoki oza mama na ndoki. Mami oyebi nde kopelisela yango. Ayebi makambo très bien mpo aloba yango na direct mpo motu akoti ndako ya nganga neti yo Chantal obima to santa mpe eloko to oloba yango na internet te mais mami asanta yango babeti aloba yango na video dani oyaki na ndako na obwakela nga babwakela ete babwakeleli makambo ya nganga bayebani bamonana donc mami atika kokosa victime aza victime te donc eloko dani bokombe akendaka Kinshasa eza ke asalaka kindumba Béatrice wana avandaka na basentinelle toute la journée na bato basalaka na restaurant mpo ntango avandi azotraine wana okutana mosusu moto ya malonga azobima azokota ntango ya kobanda olalisa misu bongo ndenge kaka mwa biloko papa Walesa apesaka ye ntango akobeta yango atali yo bokoki te bamemi ye sikoyo na kati ya chambre ntango motu wana akokita na se anatanda dani asukola na borne na se motu wana aomela cigarette aomela coca après dani abandi kosalela biso badirect oyo asalaka bandeko na ngai mwasi ya mokonzi bana poto boni bino boza bien donc asalaka yango na moment oyo mobali akiti na se mpo kala mingi te balala esa sukoli niar nde ayosalela biso batrafic wana dani akomalonga te dani aza na ndako na Kinshasa te donc aganya na ye vite donc kikisi na yo dani natala yo boye nasekaka yo dani nga natya mobali na nga na Facebook atombokela nga oleki ozoboma marché ozoboma marché okosala bongo te batiaka mobali na internet te bandeko na nga omoni monde ya media nakutanaka na mibali ya ndenge na ndenge balingaka nga me nga na pona na nga John na nga natia ye na Facebook jeune garçon na nga oyo alinganga ndenge naza ederangeaka nanu dani. Po na Dani azali na posa aliaka na kombo na nga. Soki mobali boye alaki mutu boye, eh nalaki kingani, eh, nakopesa yo Manuela, nalaki kingani nakopesa yo Manuela. Tokoma sikoyo pa Zakari, toye obengana na Zakari. Zakari sikoyo abi nanga, ah nga bi Zakari, mosala yango sikoyo eza ndenge nini oyo ya kosala na kini wana nga naka na poto, tosala ndenge nini? Zakari ayebisi nga clair, abi te, ezali nango kaka façon de parler, otravaille na nga na site, nazalaki nde na posa nabima na yo, nalala na yo. Nga bi, oh Zakari, boni ozosolola na nga lokola le donc fille moko ya wenze, fille moko ya balabala, mais solola bien te. Osolola bien te. Abi na nga, oh yo nasolola no ndeni, makambo na bino bosalaka na Kinshasa eza kindumba. Dani aya kosala kateka libolo na Kinshasa. Nga bi non, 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 nga na mama bana 5 na bana na nga, naza divorce, nazoluka mobala bien tovanda. Nga naoluka te mobala aya dobe nga kimi, naganyaka mbongo na nga malonga, nasimbaka 1000 euros na facilité chaque mois. Mpo na bana 5, bamama tete bango wana baza bana 5, natushaka mbongo ya malonga. Donc nga nasala kindumba 500 euros, mais nga nasimbaka 1000 euros chaque mois. Nde ayebisanga, ah, namoni oza fille moko, sala attention na Dani. Dani aza mpena, vie ya Dani eza kindumba na Kinshasa, donc il faut oyo écarter. Dani, Dani asambwa, très belle, donc une belle femme, ozomérite kozala na Dani te. Dani asumba na nganda, na milieu nyonso ya bakonzi, abima na motu nyonso, alala ye. Donc Dani, eloko ezosala epasi nde nakoma trop john. Soki nasala en direct, omona ngai naofilme Thomson naolia na mobali, esalaka Dani motema pasi. Nyonso wana asangiseli nga na ndenge nasololi na bino yango. Moi Dani abimiseli nga haine, abandi kopartage bavideo oyo akosi ke Leticia asali bakisi. Bandeko na nga, boolanda nga, boya bana mike te. Dani Mokombe asali vie koleka nga, aza mama. Nga nakotinda Dani na vie ya kisi te, nga nakotinda Dani na vie ya kindumba te. Donc Dani, arrête. Donc bazoba bazawa te, bakisi eza ya yo. Nga nakanga monoko na nga mpo tobebanaka na bachantal. Naza na ntango ya kofunda Chantal te mpo tobebana, tobebanaki, tobebanaki. Donc nga makambo ya salite ya bakisi nayebi yango te. Dani, ndako makolo na ngai eniata kisi te, nayebi te. Soki nayebi kisi ndenge obwakelaka bato maladi, meka kobwakela yango, omona nde obela liboma. Dani, kindumba na yo mutu tu ayeba. Nga nakabela yo mibali, baepreuve eza, bato tu bamona, bato tu bayebi. Soki omeki na boite, baomela libele na mwana 28 a. Dani, oa sere moko oza, donc oza toilette, mpo toilette mutu nyonso ayaka asumbi prrr, na diarrhée, na nia makasi, na nia pete, tosumbaka na toilette. Dani, oza toilette, oza poubelle, yo moto akokoa yo te, Dani. Sikoyo nalobi ya Leticia, Leticia. No te, obimaka na Dani, bana Dani. Bana. Bana Dani oyo azika moto aza na bana te, bakenda foyer. Bakenda foyer, babotola Dani bana. Sikoyo mutu Dani alobi afundanga, babotolanga bana. Dani, mama lokola yo okendaka soki 5 mois Kinshasa, osundoli bana pa mama na bino ya 80 ans. Mama esi nzoto esi elembi na ye, aza na ye su na makasi na nzoto te. Bana bakendaka classe, oyebi te so bakendaka na bipoti, so bakendaka ndenge nini, oyebi te. Yo kende ofundanga Manuela, ofundanga babotolanga bana. Nga nakendaka mpa mobali na nga, na nga na bana na nga. So na okende otala bola, nakomemelo mikumba na nga bola, mpo nga nayoka bana na nga soni te. Nakoya mpe nala mabata na nga bo inde inde chez papa Trésor. Dani, yo ofunda nga zero nge nameka ofunda nga mama responsable. Na minute oyo naosala ndiraki bolo, oyebi ke bana na nga esi baliaki na 16 heures, nalambi biloko. Na minute oyo moto na moto asala mapa ya kilo. Dani, soki omeki na bana, esimba te, zero. Mama irresponsable, osundolaka bana, oteka libolo na Kinshasa, ozwaka mpe eloko te, ni saki, ni elamba, eh, ni eloko ya malonga. Kaka mwasi ya bapersonnalité, ovandi osombi mikolo ya soki okabeleka 10 euro, asombi dendo, akangi yango snap, eh, mwasi ya mokonzi bazolia dendo. Chéri oyo, oh, mikolo akwei, mbongo eza te, mbongo eza te. Soki okabeli Dani 10 euro, asali mbala moko snap, eh, mwasi ya mokonzi, mwasi ya personnalité, mwasi ya personnalité eza te. Bala jolie kutu, la jolie, la jolie oyo tomona kaka la jolie oyo, mais saki, elamba ya mwasi kitoko, mbongo emonanaka. Dani abebani na bato ebele. Fille hypocrite, double face. Mpo ani nga naza na yaya na nga mari ya kitoko ti sikoyo na bon terme. Oyoka yaya na nga aza mwasi ya libala, oyoki na bétise te, oyokaka bato bafingaka ye te mpo ase respectaka. Dani, yo Dani azoyebisa ngai ya Chantal, tokende nanu makambo. Dani, na wabengo Dani mpo tozali camarade. Dani azomema nga epai ya lisolo mi José asilika. Dani abimaka na pasteur Coutinho, balalanaka. Pasteur Coutinho aza client kitoko ya Dani. Pasteur Oh, Coutinho amemi Coutinho mwasi na ye oyo Dani na pasteur. restaurant. Coutinho oyo pasteur. Bafoto ya restaurant ezali. Azosimbasimba Dani na katikati ya mabele, azofine nini na restaurant. Tovandai na kwemo, bato baomona te. Pasteur Coutinho akomi kobeta o nga na revaka nalala de basi na mbala moko. Dani azoseka. Asala partout. Babenga yango partout. Bato mosusu basala na bango yango, bato mosusu basala na bango yango. Donc pasteur Coutinho, Dani alingi nga na ye. O pasteur Coutinho abi nga nasepela nalala na Dani na yo. Nga pasteur na ndenge nini nga asala makambo wana te? Nga na mobali na ngai ya maître, nalobaki ne à l'époque wana. Donc Dani, soki otie tembe, pasteur Coutinho, makambo okomaka naza nango. Donc Dani ndenge aza wana, soki omoni Dani ndenge aza, ndenge osangisa bondoki na bapasteur. Zela, Bijou soki nini, Fernando Coutinho ko, oui. Donc pasteur Coutinho, soki omeki kodémentir nga, na obimisa bacaption nyonso tosolola. Donc ezala dégâts. Soki kaka pasteur otie kaka ha, oyebi ke na babombe. Oyebi ke na babombe. Pasteur Coutinho na bapasteur na baCoutinho, bawalesa ekokosaka makambo neti bawalesa wana, bawalesa. Na registre pasteur. Bawalesa, ozoleka liboso ya mokili, ozoteya bato, me oza na makambo mabe na nsima, baodéclarer bavidéo. Pasteur Coutinho, kosala démentir nga mpona obimisa makambo tosololaka na yo oyo okomelanga. Donc naa na babombe, baaudio, naza na makambo oyo okomaka, babêtises nyonso pasteur Coutinho okoma, naza nango. Mobali ya Dani, Dani azolinga tosala na ye batrois babord lokola kindoki. Po pasteur Coutinho, Leti afutaka bien, afutaka bien. Leti, pasteur wana aza neti kape, afutaka na ye bien, osala mosala mingi te. Donc vie ya Dani, alingai ngai nazala na kindumba lokola ye asali te, moto akozwa ye aza te. Dani na bana mike, talaka motu lokola mwana moke akiti pantalon ebelaki, personnalité ya mabata, mwasi ya soni, mwasi ya soni, mwasi ya batike eza yo na Chabrel. Omoni bana moto baza bainvisible, mais yo na nga toyebani, toyebani. Soki nyonso naoloba, baépreuve eza na otya na mur na nga na otanda o Dani kokanisa te. Dani alobi na ngai Leti, yoka. Nasolola na baparent ya Leticia, alobi na Yoka, ngai Leti. nasolola na mama na yo, nasolola na papa na yo. Leti, zela, no, zela, zela. Bino bato baodéclarer Mami Ngeni, Mami Ngeni, tika na yo. Mami Ngeni, kindoki na yo nayebango banda kala. Bato oyo bandimaka kindoki na yo ndenge Mami Ngeni, mpo Mami Ngeni ndenge aza na yo te kobwakela Ester maladi. Ester Angelos, Mami Ngeni auti kobwakele maladi na se na biso basi. Ka ndenge azoexpliquer, apesa conseil. Mami Ngeni, bamoto na yo natindeli Ester, abwakeli Ester bor. Ester afanda kaka bibon bibongo, eza signe ya poto ezosila te. Bake na hôpital, baopérer même na Ester, opération ya mbalakata ya makasi. Bibon bapesi bapansement, zonga na ndako, ça va pas. Tobengi papa na biso, papa Ribe, mobali ya Chimene Kala. Ester ameko expliquer: ah, koko na nga, ezalaki kaka buto moko ya mokie, kaka bibo moko ya mokie, mais na gratter kaka, mais esa mokusu. Toke na hôpital, bakangi nga na hôpital, esengi basala yango, bapasola nga, bapasoli bibango. Nazongi mpe na ndako, mais naosala pansement, ça va pas. Azalaki so tozosola nde boye, mwana alati ka serviette, abi ça va pas, akenda so mosala su te. Makambo ezoleka, bino bato bapublic boyebi te. Nayebi so basala, Ester asala prière na mobali ya Chimene, papa Ribe, po papa Ribe asambelaka mwa to vraiment fo kondimaka bato. Asala prière, nayebisa bino, prière basala baprière soki deux fois, soki trois fois. Be nayebi so letisa bibon elimwe. Bibon wana ewutaki paka nani? Pa Mami Ngeni. Bato bazoyeba teke Mami Ngeni ndenge aza na batindelaka bato bamaladi, batindelaka bato maladi ndenge bazala na ngai. Bamekaki mwati na bimaki kuna na miroir te, basali na ndenge nini, bayeki mpe kobwaka, mais erater kaka mpo oza na kati ya bosoto wana te, oza na bonzambe. Mami Ngeni, tika osala mambo osala wana, osala émission nanga, baboma ngai, baboma neni? Obota nanu na nganga, nganga alakela mabe, obota bana no babizengi wana oyo olekisa bango yo moko. Mami Ngeni, omiyebi. Mami Ngeni, otika bavia bikinganga mpo bokokufa bino moko. Omiyebi ndenge oza wana ke olingi osala semblant po abeki vérité oya. Koti kosala ba semblant na Dani Bokombe. Eh Dani Bokombe oke koluka mwana na ngai. Oke luka molimo na nga. Boyebi esika bakunda mutu na nga. Boyebi mutu abatelaka nga, Nzambe abatelaka nga. Botika ba semblant koza ba ndoki moko ya mike mike. Ale bazwi kombo na batie liboso po otunaki. Oui, yo mpe nayokaki Laetitia otunaki. Bongo mpo na Chantal. Wana sikoyo Laetitia ozalaki kaka na haine. Ondoka somo wana teke bakende po soki baboki deya moninga maladi. Oyebi ke ezalaka maladi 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 ememaka na liwa. Okaki ata somo wana te na kokufa. Yaya, na minute wana tosala semblant te, nayinaki yo, nayinaki mami, basala na bino oyo balingi. Nazalaki na mawa mutu te po tozalaki na ba rando eh. Tozalaki na ba rando donc mawa mutu ezalaki te. Naye na mawa mutu te, naotala basala oyo bino bolingi. Nga navandi na nga na ndako na nga, naolia na nga biloko na nga, bango baza kuna na makolo na nga te, mutu ekiti na ndako ya nganga. Eza makolo ya Dani. Mutu ekiti na ndako ya nganga. Mawa. Donc naza c'est normal sikoyo normal nasala hypocrisie te, nazali na nga na mawa te Chantal. Na minute wana naotala ke basala oyo balingi, naza kuna te. Nga navandi na nga mbila, soki aya okanga nani okanga nga te, mpo navandi na ndako. Likambo wana oyebi likambo ya mami ngeni ya nganga, bato bayebi mami ngeni te. Nga nazwaka bapele trop hein. Chantali tika makambo oyo mami ngeni mama mokolo mami ngeni aza ndoki, mpo tovanda mokolo mosusu na groupe boye kanda tosololaka na bagroupe bongo. Lelo nga nayoka lisolo echanza verso lisolo echanza. Mami ngeni mzayelaka biso ide. Mami ngeni yo maka moto akotaka deya bonganga bosolo na bato. Mami ngeni aya na ide po tozalaka nde tozalaka na groupe wana, bagroupe mosusu tozalaka na bajudith na banani banani, mais tozalaka na groupe na biso privé. Ngai nde ezalaka kaka ngai Chimene mami ngeni tellement ndoki wana mosusu Vero afingaka mabe, ayebi kaka kofinga impoli oyo areglaki na mutu wana. Mami ngeni aya vraiment seigneur na bozala na ba na ndoki wana mosusu wana Vero wana mama mokolo nde tozalaki na barando biso na bino. Mami ngeni ma ya koyebisa biso na Chimene. Mami ngeni aza na mama ngeni aza na directeur azoyoka akanisa nga na bosana ye, nga na bosana na makambo te. Azoya mazoloba oyo ndenge eza wana. Mami ngeni so okebi te, nganga nazalaka na Benin, nganga mami ngeni azalaka na Benin, azalaka na Benin, azalaka na tata moko na Benin. Mami ngeni o omoni bazoziani wana comme aza na zemi bongo wana mami ngeni eh? Wana ngeni wana bazoziani na mama zemi ya mutu moko kaka nayebi tata moko azalaka na Benin. Donc okende kaka kolimwisa mwana ne na libumu, apota mwana moko ya mabe, po modele azofinga bana nga babizengi wana. Mami ngeni modele azofinga mwana nga babizengi, mwana oyo akobota ifo azalaka lokola Jordi ka ndenge afingi Jordi bongo. Mami ngeni muteyela biso ide wana kaza na tata moko na Benin mpo babebisa mwana ya zoba wana Marise Vero soki Zosiani wana mwana zoba na mami ngeni mutayela biso makambo wana. Obi na nsima totala na Chimene boye te, tobengana na Chimene na prouve na bi te makambo na bi Chimene oyo mwana mwasi nazobimisa. Mamosu bovandi na groupe bomona onde ye baje, mamosu bozwanga lokola baje te. Mama Bene bongana eza kombo ya Bene deja namonaka bonganga moto eza na kati kuna na kati ya Bene wana. Donc somo mpo na ngai namona yango eza mboka bato bavandaka te, kaka banganga na banganga oyo babebisa mwana Zosiane oyo Zosiane nana kobenga motu babebisi mwana ya libumu po azofinga Jordi. Mais lelo ngai nayoka verse sanzaka neti ngai na ngai mema mwana Zosiane na nganga. Nga kutu navanda na banduka na bandoki wana ba Zosiane nga meme Zosiane na ameka mpe nga Zosiane yebana ndoki te, po mutu mobimba so bovandi na ye namona te. So ovandi na mutu mobimba azoyebisa yo, so ovandi na camarade, camarade azoyebisa yo ere nyonso lulako azoloba na yo boye, bolanda makambo bien azoyebisa bino, azoloba na nga eh. En tout cas ya Chantal wana sena babeya ngai yaya bamibombi mama ngwene. En tout cas ya Chantal omiyebaka te eh. Ya Chantal omiyebaka te eh. Chantal omiyebaka te, oza na pouvoir moko boye eh. Alalaka kaka so atala omiyebaka te, osalaka attention eh. Oza na mwasi so azoloba na yo aosimbo na suki. Sikoyo ngai nalinga moto asimba nsima ngai na suki te. Ngai atikala namonaka baje petit mona azalaka ne soki oza na ye kaka mwana so tolo iye Chantal ye Chantal omiyebaka te, oza nani eh? Omiyebaka te Chantal omoni yo mpo moto wana Zoziani arepetela yango Manuela public nayebisa bino esika aza wana ye moko amiyebi make bakoma lokuta na monoko bato balie pilipili. Ye Chantali omoni yo mpo moto akoka yo ah po azala yo moto akoka yo te, yo moto akoka yo te. Sikoyo nayebaka te Zoziani ezalaka nganga kubi azalaka voyant kubi azalaka ndoki kubi azalaka moto oyo balobaka ke aza babengaka ngo banani bato oyo bapesaka ba. Na baeglize oyo balobaka soki baparle, oyo balobaka baparle, oyo balobaka na so babengaka balangi wana babimisaka wa po mutu momoso bovandi na ye banda bandaki kodore yo ye Chantal ye omoni mutu po akokana na yo eza pasi yo mutu akoka yo te yo to mutu na ndoki. Donc bango nyonso bato ya misala mabe, tobakisi susu na ndoki oyo mosusu mpe barabini ye mpe linga alia chimene. Donc tovandi kala bandoki, bandeko nanga, bandoki baza ya solo, bandoki. Mami Ngeni makambo asala na ya lokuta. Mami Ngeni mama na ndoki. Boyoki ba voice ya liboso, bolandi kaka voice, bolandi mo Mami Ngeni asala émission, ale bafinga bato bandoki, okanga bato bandoki mpo kindoki oyo bamami Ngeni baosala. Mami Ngeni, c'est vrai, apolaki na se, apolaki kaka mobali ya Chimene kaka. Papa Ribe amonaka makambo. Papa Ribe yango amonaka zoba na motu ya Blandino Star, atie motu lokola liboka oyo aza rando te. Tosolola ye mpe oyo akendaki kobimisa wi mobali ya Chimeni abengaka biso na baprière na babutu tosambela. Or seke yo mo Blandino Star oza ndoki. Ese bando force bino prière, baforce ya motu le babengi. Toza nyonso na groupe wana, tofingi, tofingi Manuela, tofingi, tofingi, toswani na butu. Quand même il faut toza bato, tosali mabe po ampesi biso nde tofinganaka, tozofingana boye. Nayebi teke na butu boka koluka nga na butu, tozofingana na moi, bino bokomaka ntina butu na bandako ya bato. Tofingani ngano na moi, Manuela yo fingi nga, ngai nafingeli Manuela. Sikoyo okoka koluka nga na butu na ndenge nini? Yango naza moto ya mondi wana te. Yango bango nyonso bandoki. Ozwi Josiane ndoki, Mami Ngeni ndoki, Dani Bokombe ndoki, bandoki okuna nani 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 oyo kuna mosusu, Poupe Barbine, bandoki. Po seye moko Poupe Barbine mpe batiaka ye na la bouche kuna sirène, ye na Natasha. Donc baza na bahistoire moko boye mystique. Mami Ngeni banda kobwakela bato bapoison. Leticia, banda kala likambo ya poison, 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 poison. Confirme yango, c'est vrai. Babimisaka makambo ya mabe, babanga banganga te. Chantal, na makambo ya baaudio oyo, ozoyoka voix na nga Manuela, ozoyoka voix ya Dani Bokombe, mais nkombo ala marraine na tatu eye kosala nini? Ozomona kaka Dani Bokombe aza motu moko kocréer kaka toujours, azomikima, azokotisa bakombo ya bato. La marraine na tatu aye kosala nini na kati awa? La marraine aza te na makambo oyo, ezali makambo ya badani. La marraine na tatu aza na makambo, bandeko. Sikoyo moto abimisi kombo la marraine nani? Mami Ngeni. Dani Bokombe mpe atangi yango na baaudio, nkombo ya la marraine. Nkombo ya la marraine eyosala nini na makambo oyo? Bolongola la marraine, s'il te plaît. Te, bango oyo komprenaki te sujet na bango ti tozoswana wana. Leticia, yo ozoswana pour rien, nga mpo naoswana pour rien. Tokoteli kaka Mami Ngeni, mais moto tokoteli abalukeli biso mpo na nini? Comprendre te. Oh, mais motu nga nakotelaki Mami Ngeni te, azalaka na nazofingana na yo, nazo toswana, toza na Mami Ngeni, mais ere moko alimwe, akoti na faux profil, abandi so kofinga nga, mais nao défendre ye. Totimbelaka Mami Ngeni kala. Mami Ngeni mpe ndenge aza na esprit envoûtement. So boza nde na groupe, alingaka ye moto akomande, azala boye, azala mokonzi wana, esprit bandoki neti ye alobaka kaka boyokaka esprit ya domination. Mami Ngeni ndoki. Mami Ngeni ndenge azala, Mami Ngeni moni motu aza na bonzambe, so atali Mami Ngeni akomona ye na miso ya mibale. Biso nde tomonaka bato te, amona na miso moko te, amona Mami Ngeni na miso mibale po aza ndoki. Na Dani Bokombe ba bandoki ya solo. Bato oyo batikali baza na bango komi bango balingaka bavérité te, wana eza makambo na bango. Mais bayaya mibale ya bandoki wana, maneti Mami Ngeni ti lelo ozomenacer bato na butu, otiki te. Yaya, tika lokuta, otiki te na kindoki na yo. Mami Ngeni, kindoki no mokolo mosusu ngai nakokanga bino liboso ya porte na ngai, bokwei, nakokanga bino. Oyo eza na Kisasa, mwa ndoki akendeki koloka kwei, nakokanga bino awa, bokokweya. Tika kosala basemblant. Mami Ngeni, bato bamonaka oza innocent, balinga balia ngai, natika bana na nga babizengi te. Mami Ngeni, otya bana na liboso, otya bana na liboso mpo bato bakomawa kwani bafingaka mwasi na bana babizengi, kwani bafingaka sere wana te. Bandeko, Mami Ngeni azalaka ndoki ya solo, abimaka na butu, bakoka kolala na butu te, aza vraiment ndoki. Sikoyo na idée Mami Ngeni kenete ah. Eloko na ngai naloba, rando oyo botala bien, ebandaki likambo ya Mami Ngeni na nga. Omoni ndenge mami amemi bato ebele bazoboma na ti lelo na mira. Mami okuta otya baprière, otya mateya yango. Bino bato bozalaka bikotakota, oyebi likambo te. Oui, ozomona ke. Oyo babenga Leti Angeni babebana. Omoni Chantal oyo adefendre Mami Ngeni babebana. Yo oya kowela nga mokonzi ya nga mokonzi ya Li Express na oya obundela ba Mami Ngeni na okota na osala rando. Yo oyebi makambo place ebandaki. Yo ngai oyo soki nani Josiane Mundala yo oyebi place makambo ebandaki. Bikota kota bikota kota bikota kota bikota kota bokimi moto akima te bobandaki koloba ngo bino moko rando ne tombera jamais pe ekotombere jamais po neti tsunami nga na yo ebandi deja guerre ebandi dani soki yo okoluka nga na ndako ya kisi nga nayebi nganga te po chantal abima te po ayebi kisi te dani nga manuela kitoko nakobima te na miroir Soki omeki bebe Rosaline ngai na bangaka ndoki te na sala rando na zemi ya munene boye Chantal na okende kobota na rando baloba oyo okoki koloba ma Odette aloba mama wana ya mukolo Odette oyebi oyo asaka ya kindoki mpona bebe na nga Rosaline mais bebe na nga Rosaline abima sans faute. Donc Nzambe alakisa mokili ke azali Nzambe akotikala Nzambe. Donc Amen. Omoni mama wana ya nani? Mama wana, fi wana ya AliExpress wana, fi wana. Ah. Ye fi wana oyo AliExpress azobosana la biso ozalaka na barando. Yoka bato mosusu eh. Omona esprit eza ye te, azaka lokola niawu azotepatepa, ezaka ka esprit moko ekote na mutu, alabandi koloka bato. Bato mosusu omonaka bango wana. Ye kuta na moto maladi, fa sambelaka maladi, ye mpe mosusu abota mwana bien te, atiki kofinga ye, ye moko abima asala video fi wana video ezali botika kofinga naloti ndoto bato bazoka akende kolota na fie bato akufa oyo akufa abota na tade akende kolota fie bato akufa kala abota na tade ye amona ye na ndoto eh? Apesa conseil na nani ayebi te fia na nyama anverse apesa conseil awa botika barando eza mabe nzambe alakisi nga ndenge bozofingana donc nyonso akoma kaka nzambe ata ballon nzambe citron nzambe mais na ye moko ndenge aye kokotela na kati mama ali express okoti mpe buba asambwisi ye ali express na baexpress na express na express Akota yango kaka na nko bikota kota. Chantal, bato baoloba oyo bokoki koloba. Botika bandoki te, ndoki aza na pouvoir te. Soki bazali na pouvoir, Chantal mwana no alinga alala ebembe. Yo olingi olala ebembe. Ndoki aza na pouvoir te, kindoki eza mukie. Omoni balobi Bible ezoloba malédiction sans cause et selon eza ni les sans effet. Donc Amen. Mbasu, maladi nyonso ezwaka moto ayebi likambo. Nga nde naza soki olukela nga kisi obwakela nga kisi ezwa nga te. Nayebi ndako ya nganga te. Loba nazala nayeba likambo. So nayebi likambo ezwa nga. Dani, naza na eloko moko te na signa na yo. Kisi nyonso komeka kosimbela nga ekosimba te. Donc nayebi butu te, nayebi moi. Butu nayebi yango mpo nalala. Nayebi nde balokaka te, nayebi nde bapumbwaka te. Makolo na nga Manuela ekota ndako ya nganga te. Donc rando oyo olingaki tobunda yango na suka, tokokenda yango ti na lifobo. Donc kaka ndenge bolobaka ne tombera jamais, ekotombere mpe te kaka nde bino bolobaka ekosila te, ne tombera jamais na makofi. Tokobunda na façon tout mpo tolembi. Il faut eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka nango. Mpe na suka yango ozomona rando oyo Laetitia, rando esilaka te, rando ebandaki na ka na bino. Omoni rando ebandi na ka na bino, rando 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 ezoya ezobatalaka na ndenge ekendaka ebaluki boye ezobaluka boye nzoka nde bazopelisa moto bandoki Dani bokombola mami ngeni bayebani na ndenge ya butu bayebani ba bacamarade na ndenge ya butu bayokanaka na ndenge ya moi boye bazoyokana te bango bapelisaka essence mpo na rando oyo soki bamoni bato batiki oke batie essence na butu tia epeli bandoki. Zoziani aza moto ya liboso na rando oyo tobunda. Zoziane moto atangi makila, afungoli nzela makila. Zoziane ofungolaki nzela bikotakota. Donc ngai nabunda rando oyo nabundaka, nazalaka innocent. Mami Ngeli nafungolelaka ye porte tant que sœur na nga, alala na tata bana na nga, adetruit vie ya nga, akanisaki soki adetruit vie na nga, nga Manuela nakotelengana. Nalokoti, nazwi ya nga mobali andimi nga kaka nde Trésor andima yo na bana no bovandi. Mais ye mami lelo ozokoka kokanga mobali te. Donc nde nazalaka nabundaka rando na tina. Nabundelaka kombo na nga mpo mami moto obanda nga. Donc mami okomeka nga na ndenge nyonso okoka nga te. Donc kaka nde bino boloba rando ne tombera jamais, kotombera pe te mpo mutu moko mpona yoki bamokosa bakomokosa bamokosa oyo kuna komi oyo nayoki conseil zozo nayoki conseil te zonga na rando ofingaka bato na mosu mbila abengi yo mpo tokendeki no likolo. Toke na justice. Olobi oporte nga plainte, nga naza ba plainte mpo nasalaki daya makambo nyonso, tosilani. Oyo yo tika okosa o nayoki conseil banda kala, nayoka conseil, toyoka nde conseil lelo. Koyoka conseil te, finga bato. Yo ozali yo moko obotoli rando, okomi reine ya rando. Yo fingaka bato kaka ndenge bomesana. Boza bato ya butu, boswana na bato na moi, na butu bozoluka bato. Mami Ngeni, naza d'accord te. Tika luki hypocrite mpo oyebaki ke bakoya kobimisa yo apo oza ndoki. Mama, olalaka na butu te. Tika osala video okangi kitambala, balingi babomanga te. Yo nde ndoki, po yo ozongiselaki Dani Bokombe moto, polisi ye na se ndenge ye abwakelaki yo, yo bozongisi. Ozongiseli oyo ye. Mwana na nga nde eke kozikisa mami, mami, mami. Bana Dani Bokombe oyo azikaki moto wana, abandaki komona na butu. Mami, eza première fois te moto aloba bamona yango na butu. Mami, bamona yango na butu trop. Mami, oza ndoki. Mami, bosangani bino solisa bandoki neti Dani Bokombe, moto ya banganga, moto ya bazeke, moto ya bandoki. Okoluka nga na kati ya miroir kuna, nakozala te, nakozalaka kuna jamais. Mede, nakotela mede, natimbela mede kisi te. Eza parole nalobaka mpo naza mwana Nzambe. Nakotela yango kisi te, nakotela yango mpe te. Nasalaka kindumba, Nzambe apesanga mobali na nga e Dani Bokombe. Dani Bokombe, oyo nyonso okosala kati na nga ye, okokoma aveugle, okozika moto. Ozozwaka mayele te, ozaza na mbongo ya biye kozongela poto te. Mbongo ya biye eza ye te, ndenge aza akangami na Kisasa. Akangami, bandeko nyonso. Ozongela poto te. Mbongo. Sikoyo kindumba ngo nayebi te, osalaka na Kisasa ngo nayebi te. Na kindumba mpese, kindumba basangisi na kindoki, me kofuta yo eloko te. Okolala na mobali mwana butu, apesi yo 1000 dollars, obimi boye, elimu okoma te, osombi kaka boye, elimu esili. Koza ya misala mabe, Bokombe. Na toyo kofinga te, toloba vérité mpo baaudio etamboli tamboli awa. Ozwi baaudio, otindi neti oyebima innocent. Oza innocent te, Bokombe. Bongo délivrance wana oyo bosalaka, Leticia ezalaka na Kisasa, azalaka te, ezalaka mpe bosala badélivrance wana. So diza mami Ngene azobima na nzoto no mpo anioka. Mami Ngene abimaka na nzoto nango. Mami, tikanga délivrance wana. Dani Bokombe, bozala nango te ndenge azoloba mami Ngeni, mami Ngeni. Zo niveau ya bato na pasteur Walesa, un pasteur olekaka na misu ya bato neti Coutinho, ndenge aza soki Coutinho, soki couturier wana aza na ye besco wana bapasteur te. Pasteur azala susu te. Un pasteur Walesa, Walesa bimaka na Dani Bokombe. Kaka yo ofinisaka Dani Bokombe banganga, kaka yo oyebisaka Dani Bokombe asala badélivrance ya lokuta, kaka yo opesaka Dani Bokombe baagenda. Mais bawalesa oyo, Nzambe akoboma bino mokolo nini ko? Papa, okoboma bango mokolo nini? Mpona lokumu na yo kaka boma bandoki oyo neti Coutinho vraiment, soki Coutinho, soki couturier yango. Coutinho yango atikaki ya pasteur, bazalaka pasteur. Azalaka pasteur. Ah. Osantika barelation badani Bokombe do bandoki po Coutinho ndoki, Walesa démon, Dani Bokombe. Bon, c'est normal, aza mwasi ya bandoki. Esika bandoki baza, mpo azala ndoki, akoka kolata soki ndoki te. Bato bamona ba bato bazoba ke Chantal ndenge alobaki na Leticia. Tozalaki awa guerre na Leticia awa, tozalaki na guerre awa. Bozobenga Chantali, botika, boza famille, boza bacongolais, boza bosikola. Leticia totie na se mpo towela mpe ka eloko te. Moto atia biso na buzoba ka oyo barando eza mami Ngeni. Mami Ngeni oyo ye moko baluki lisusu biso. Sikoyo toloba na Leticia mpo toyokanaka, toza na likambo na Leticia te. Ekomi lisusu bolobisi ye mpona nini? Kotonozo bapele mpona nini? Okeba na ye. Omoni peuple congolais, bozalaka bandoki. Makasi. Boyebisa tozoba bandoki. Chantal, nalingi na expliquer. Omoni rando oyo eza na bato oyo balandaka biso awa, bajouaka barole ebele mpo rando oyo ezwi imagine ka banda na banda zemi na boti ti lelo, tookendela mosusu 2 ans ya rando. Omoni Nadine, na éclaircir bato. Nadine oyo natiaki na Facebook na nga, boyoka lisolo. Bamessage oyo Nadine akomelaki eza bamessage moko eza mabe te, bamessage moko eza malamu. Sikoyo boyoka, Nadine aza ami ya Chantal, Nadine aza ami ya mami, aza ami ya Zosiane, aza ami ya Nelka, aza ami ya Manola Kitoko. Nadine wana abengaka nga. Soki abengi nga, apupuli bazosiane, bamami, banelka, afingi bango mpa na nga. Bango sikoyo, bato oyo bolandaka biso, boyebaka te ndenge toblokanaka wana. Toza na bafaux compte, il faut toyeba nde tozosala na Chantal. Tous les faux comptes eza awa, ezolanda biso. Bazali, baza bango tu awa, muta bango tu baza bango nyonso. Biso mpe toza na bafaux profil oyo elandaka biso, oyo biso mpe tolandaka bango. Naye kokɔta en direct ya Nelka, nakuti Nadine. Azosola na fille moko bo Irène Kiwa. Babandi kofinga, bakomi kofinga, baofinga ba Chantal, baofinga, bakomi kofinga na nga. Bazofinga nga Chantal na Irène Kiwa, bazofinga nga na masolo. Nakoti susu pa ya nakoti susu pa ya Josiane, nakuti su Nadine na Irène Kiwa, bazofinga nga. Oyo na tosalaki ba capture azofinga nga. Oh, mais fille oyo ajoue ba rôle nini? Fille oyo master na nga Nadine, Irène Kiwa, master na nga oh. Ma copine de moi ya kati kati mini ya kala oh. Nabengi Nadine. Nzoka nde Irène Kiwa wana aza camarade ya Nadine, azali bale moko boye ya John na nga mobali na nga ya sikoyo ya kala, bale moko kutu John alingaka bato bayeba te ya kala. Sikoyo nabengi Nadine, nga bi allo Nadine, nabi nabenga nazeli ba direct ya Nel Kesili. Ndenge na kati yo te, na kati yo te Manuela. Aza bale ndenge olobi. Sikoyo ndenge mosusu wana oyo bato bayebi ke Lizarazu akoma kosambela, akoma sœur en Christ, akoma nini neti ye pe akumisaki ngai nazalaka mwasi ya John ye, yo mama sœur Lizarazu zolo message sœur en Christ. Ndeko ya mwasi Lizarazu, yo makambo oyo bakotika te, yo na bakobimaki na makambo oyo te ya Lizarazu. Lizarazu kotika kobatama na nsima Nzambe, bima mela diamba ndenge ozomela diamba, tika kolakelaka bato ke dans le nom de Jésus Christ ozala maudit. Yo ko maudire mutu na mokili Lizarazu, kende ko délivrer na bana mami ngeni te, yo sœur Lizarazu, kende ko délivrer bana ba bizengi mami ngeni abota, kende ko délivrer molimo ya Dani Bokombe ndenge amemaki ngai epai ya nganga asala nga mabe. Bino bomonaka oyo ya bato te, bomonaka ya biso. Lizarazu, ozobenga ozoloba nini? Batie mama na Josiane oyo akufa na mire. Bongo yo Lizarazu, mama oyo ofingaka ke molimo na ye ezotelengama na boko, ezalaka kombo, ezalaka mama Chantal te, akufa pe te. Mama Josiane oyo azofinga, Josiane mama azofinga butu moi ntango pokwa, aza nde vivant, aza ya kokufa, se akufa kala. Akufa kuyi koleka liboso mama na Josiane. Josiane afingela nga mama na nga banda butu ti moi afingaka mama na nga. Lizarazu na mwana siko abengaka Josiane te, yo ozobenga batie mama na Josiane na mire ke batika bato ti bakufa. Lizarazu yo moko finga mama na nga combien de fois oyo akufa. Olobaka molimo mama na nga etelengana na bako ezanga kombo. Nakutana mpe na bako ezanga kombo nde nabetaka yo. Okoma oloba lelo ke nga nabetaka yo te. Yo sikoyo sœur en Christ Lizarazu, yo oyebi Nzambe, yo okomi komodiri bato. Lizarazu yo okomi osambela Nzambe ya solo, okopermettre obenga Laetitia ndenge nini po oyebisa ye ke alongola photo ya mama na Josiane na mire. Renfort nde Dani Bokombe azwi yo nde. Yo nde Lizarazu. Lizarazu botikaka nsima Bible, botikaka kokosa. Soki okozonga rando, kota ozonga rando. Okozwa mpe makambo na yo. Oza nani? Oza loka eloko te. Nana poso okende te, balingi balobaka te bato. Lizarazu bana nsima, toza na ba voice ne po tobo kobimisa yango. Soki ameki susu tobimisa ba voice ya Lizarazu, Clarisse Lizarazu. Yo obaki okoma kosambela. Lizarazu asambelaka te bandeko na nga. Asalaka basamblaka neti bandoki nyonso wana. Mais Lizarazu, mpo nini Nzambe alakisi yo te ke Dani Bokombe alingaka boma ngai? Ke yo benga bato. Nzambe alakisi yo kaka te ke Josiane mama na oyo afingaka tout le temps mama Chantal Ibola kufa, o mama oyo kofinga Lizarazu. Omona ke niveau boza bandoki. Owela kobenga Laetitia. Ozowela kotindela Laetitia photocopie ya mokanda na ye. Ozowela koloba na Laetitia ke olala na John, yo tokimisaka Leopard John. Mais oza fille moko oza mayele na motu te. Ba biso moto yango mosambela. Kele esika bato basambelaka te. Banga respecte Nzambe te. Yo likolo moko likolo, likolo moko na kati, likolo moko libanda. Oko permettre yo kokobenga Laetitia Lizarazu yoka, yo moto osambelaka. Kobenga Laetitia oyebise boye. Allo ma sœur, boni? Bien. Ah ma sœur, na bengo na bolingo ya Nzambe ma sœur. Botika mambo ozosala, Botika bato bakufa, bakufa yaya. Bozaka bandeko, yo faut pesa conseil ya botika. Yo ko kobenga te ndenge nayoki ba voice no wana. Ke Laetitia, omoni monde internet oyo bozalaki, nga nazalaka yango. Mais zonga, po ozalaka no deya na kati. Nga napekisi yo internet. Nani? Ya po omonaki ki moyen eza susu te, ni gauche ni droite. Banda bokomi sœur Lizarazu. Namoni ata moto mwa propose mariage aza te. Ata pasteur namoni obimisi te, ata frère obimisi nanu te. Soki Dani Bokombe ake koluka renfort epa na yo, bongo tuni Dani Bokombe te, mais obemaki Chantal na nganga ndenge nini? Yo sœur, sala no délivrance te Lizarazu. Mpo nini boye ko ndeko ya mwasi? Mpo nini obima na makambo kala? Mango ozala no na sese na ba faux profil, yo bofingaka. So bato bazofinga, oza na bofinga. Bato bamona sœur Clarisse, Clarisse akoma kosambela, Clarisse atika na ye mabe, Clarisse boye boye, Clarisse nzoka nde sœur Clarisse aza na ba faux profil. Bobanga Nzambe. Toza na posa tobima na John, obima na John te, toza na posa nango te. Na minute eza Manuela. Toza na posa to nani, toza na posa, on n'a pas besoin de ça. Yo valo bengo pesa conseil. Hein? Bongo mpona nini les oza na ofinga mama na nga butu moi tongo poko lizarazu. Kono osalaki ata statut na mire no te. Yo sœur. Hein? Yo sœur. Osalaki statut te ndenge nini? Oyebi combien na mabolo zoza na fingi ya bato bakufa, ya ba mama bato bakufa? Ya mama oyo zoza nazofinga butu moi. Chantal yo liboya mama na yo, mama na yo mikuwa ne pola na cimetière. Bongo so bazwi foto kaka ya mama Zozen batie ka aza elongi kaka lokola mbembe. Esa eloko te bafingi te. Babika mama mo aza elongi ya mbembe. Hein? Yo lizaka ozo kota ozo somba nga na kamwa bato mokili eh. Neti zoba na mosu ya pede ya otetela ke makumbe. Ndenge ya koloba boti kofinga bana, boti kofinga bana. Mais bana na ngai, mwana na ngai azofingama. Namona kota kotaki te. Le batushaka ba mama bagege, bana ba mama bagege atelemi. Otetela pe ndoki. Po soki omoni mutu mobali mobima mukuse akota na mama basi azanga tina mobali mobima soki asala video ataka basket na adidas ya pembe banda nayeba ye ti pe nalobisaka ete aza pe ndoki. Ozomona donc bozokota makambo boyebi teke makambo oyo tozokota molili eza na kati neti rando oyo tobandaka oyo esilaka te eza barando ya kindoki. Nazalaki na zemi rando mwana nga akokisi 10 mois rando yo ozalaki na zemi ti lelo esila te. Sikoyo bato baokanisa neti tolembi bango mpe te, bayebi te ke eza na ndenge ya molili. Bato mosusu bazokotela bato na ndenge ya butu, yango wana ba voice ebimi na ndenge ya butu. Mai mwa santi na ndenge omwa mwa olali bolamuki nzoto pasi, bandeko na nga. Mais tellement ozaka na bonzambe, ozosambela Nzambe azoprotege oka contre ba esprit mabe, ba mauvais esprit. Sœur Lizarazu, oh. Rapport ozalaki mpo na yo. Nabengi yo mpe sœur, zela Laetitia. Nabengi yo mpe sœur. Donc leti ya Lizarazu, lapa makambo etali yo te yaya. Zonga na yo na terrain mpo oza sœur moko ya ntina te, mpo finga Laetitia libolo ya mama na yo. Tant que sœur okofinga, okobimisa jamais kombo Laetitia afingi yo, yo bofingi Laetitia, okobenga Laetitia kwa mwana moke. Tala, zonga na media, soki na ki pasteur kuna ozwi libala te, zonga na media. Po mama na nga modèle bafingi azofingama, Lizarazu olobaki te. Okomprendre Lizarazu oyaki message mpo na yo. Soki olingi, yaka oloba na nga susu ndenge olobi na Laetitia. Mais mon Dieu il va te punir. Nzambe na nga moto akopunir yo. Moto ya misala akopunir yo nde moto atambola mabe na mokili. Ezalaki kaka message mpo na Lizarazu. Po bato mosusu bayeba te, eh. Ba Lizarazu bakeluka Dani azotinda bango na ba renfort. Mais yango te Lizarazu koko betela biso tolo te, eh. Nga Lizarazu le nazalaka na media, osalaka eloko te Lizarazu. Ozalaka bamonaka osali kindumba, baluki na kindumba, baluki na kindumba, ozwi eloko te, okoti na kosambela, kosambela pe pasteur ati lona frère, ozwa te. Donc yaya esika ozali, banga Nzambe. Merci. Leti okoloba. Merci Bola. Donc bandeko na nga, ntango Nadine, donc Nadine asolisaka nga très bien, namonaki ndeko afingaka Chantal, afingaka tout le monde. Jour wana Nadine akweyeli ber, nakoti kaka na faux compte, naolanda Nelka, naolanda Zoziane. Nakuti Nadine azopupula nga, azopupula Chantal, afingi biso nyonso. Ah! Gabi Nadine bazosola sikoyo na Irène Kiwa. Nazeli ba en direct tout esila po nayebi ke bakozala na masta ne Irène na telephone. Ye ayebi kaka nga na able, nayebi te ke Irène Kiwa azalaki bala John. Ngabi soki ba en direct esili na obenga ye, nayebi ke aotya masta ne na ligne. Azala na masta ne na telephone. Po nde babanda osolola na ba en direct, nayebi ke biso nyonso tosala yango. Ah bola mutu bo aza na en direct, tosolola toa en ligne, to commenter même moment. Naye kobenga Nadine mpo nabenga ye ezwi mwa temps ayambi. Allo Manuela kitoko petit na nga. Nayebisi ye Nadine libola mama na yo. Na obomba te na o nde naloba ye ne Nadine libola mama na yo. O Manuela ofingi nga mpo na nini? Manuela nga nalingako mingi. Chantal Libola azalaki mwasi ya John. Na tuna kutu camarade na ngai Irène Kiwa akobetelo nyonso. Nabi Nadine libola mama na yo. A comprendre te, abandi kokomela komela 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 nga ba message. Nabengi ye lisusu, natikaki asisa ba message. Nabengi Nadine, ngabi Nadine, Irène Kiwa oyo ozoloba nga natuna. Oyo Chantal Libolo oyo olingi okosela makambo. Irène Kiwa moto abandaki kobima na John na nga kala, master no Irène Kiwa. Yango sikoyo oyaka kosolisa nga. Oyebi ntina nafingi yo libola mama no? Nafingi yo libola mama no parce que oyaka koluka ki camarade, mais oza camarade ya mwa ex ya John. Na Facebook kuna pa Nelka na Zoziane ozofinga nga songi songi, oza ndoki. Nayebi te mobali ne azalaki pembe, mobali ya Nadine abandi koyoka. Mwasi mobimba, napekisaka yo makambo oyo, mobali abeta boye songi songi ee, songi songi, mwasi azalaka boye te, omoni ndenge bafingi yo. O Manela aza mutu na nga, na mutu na kati te Nadine. Oa songi songi, oza ndoki. Po ba rando oyo ezosila te, elingi kolakisa ke soki ake pa ba Josiane afingi Manuela. Soki aza pa Manuela afingi Chantal, afingi ba Josiane. Yango omoni ke ba message ya komela nge ezala bien. Aobondela nga Manuela nalingako mingi, Manuela eza Chantal, eza boye. Nabimisa ye nde kindoki na ye. Donc ba genre ya bato ya bongo oyo bosaka nga. Soki boke pa Josiane bofingi nga, yeba mokolo nakozwa yo na motalaka, nakolekisa yo na Facebook nga na yunguli yo, kupuli yo mpo mokili e comprendre ke bino yoka yoka sikoyo baje yoka baje na bango basalaka baje na bango basalaka bazwi mwana mwasi wana Nelka anani wana zoba wana mosusu mama Ali Express na kizengi wana oyo azwi mabe azwi donc ye azo comprendre kaka te alati bisie alati bisie mais azwi bapompo na ye nana aboli yango sikoyo koto taboli yango awa abe azwi foto na ya snap lipeka ekomi ye jaune atie yango fond de te lipeka atie fond de te yango akati biso toza bazoba akati biso toza bazoba danger oyo oyo ekomi lilala koto chocolat zoba asalaka snap yoka baje na bango asala émission aobeta camarade na mo Bijou Zola napesi ye mbote na mosika aza ex ya tata mwana ya feti para polo yoko baje bake sala sikoyo zoba oyo azalaka poupe barabini ya mino elongwa ake abengi Anelka po bakoma kaka boye soki asomi na moto ata koti kuna bamofonde makambo omoni nde eza awa wana na Irene Kiwa wana na Irene yoko baje basali Irene azoba mayele te akesala je moko boye sikoyo ake ayebisi Anelka Anelka ndenge eza wana po nga na Irene aya toyebani lelo te toyebani mwa kala bakesa sikoyo je moko ya buzoba ake contacte Anelka po amoni ke nga na tolobani ake kuna epa Nelka oyo Anelka nde eza bakosela Chantal makambo loba ke abimaka na mobali ya Bijou. Mobali ya Bijou, ça veut dire que ex ya camarade na nga moko abotali mwana abala mpe vie na nga vraiment bake kosela nga sikoyo makambo kuna. Anelka aloba ngo Anelka po ezoba kombo mpo azotanga yango bien te po aloba kombo ya parent polo ye azotanga yango bien te bakokosa makambo soki polo akoka te koma Bijou Zola meso mpe aotanga bien te. Donc santi Irene ndatindaki ye kosa makambo boye comme ça Bijou na Chantali bapanzana babebana. Nga mpe navandi bemasa benga alors bola ndeni a makambo basali émission yoki te babi soi-disant nga bimasa bongo ozo comprendre je te soki soi-disant nga abima na parent mpo anile barando engindaka eyindaka mpona ebimaka te omoni te kaka ebima kaka je moko ebetangana nzone Irene kaka nsima makambo wana. Irene mpo anini mpo nga na tolobani tola problème te ye na John libala se esilaka soki bazalaki libala soki bazalaka libala te nayebi pete na mwana bango mibale pete fo alobaka vérité. Ozomona ye zuwa ekoti ye susi ya bolingo ekoti elaki ye na nzoto. Irene bima na makambo oyo ozomona deya kindoki ndenge eza yo nga basusu kindoki no yo basusu na kati po eza bama bakindoki nde ezo régner bakindoki basata satana bali batake bana Nzambe yo ngo kota so na kindoki oyo bato yango babima bakende korando oyo eza kindoki dani bokombela mami ngeni babwakela yango esansi chaque butu balokendaka koloka esika moko. Leticia balokaka esika moko ozo comprendre. Irene bima ya makambo neti fiela Nadia nayebi ye mwana mwasi bavandaka na mele andovanda na mele abongi kutu azalaki tala motu mino lokola metro abongi azalaki tala mwindu makasi lokola bapine metro. Nga na comprendre kutu Nadia yango te so nga naosala ndire oui so naosala ndirek aza wana soki yo osala ndirek akoti so bazofinga biso aza wana mais oza ndenge nini nayebi ye te. Nadia namona soki deux fois na copine na nga Bijou vite fait lelo okoma makambo ya lisoliza ya Bijou mais Nadia okota makambo etali yo te po yo mozomona ozaka na elongo bandoki po bato bakokotaka makambo bato baza na bilongo bandoki. Natikeli yo parole ezali kaka message mpo na bango. Nalingi nazonga lisusu na Dani Bokombe tozonga nano na Dani Bokombe mpo sujet eza mingimingi makambo ya baaudio selon bakisi. Ntango Dani Bokombe mwana na ye kozika mami nge nabeti ye libolo epoli Dani akoma kolela mpasi mpo solo wana solo esala na libumu mpasi mpo mami azongiselaki plus na solo na libumu mpasi na nde mwana ne azikaki esali ke Dani akomi sikoyo na baproblème ebele abebani na ye César Ngadi abebani na camarade no bakola ya bomwana. Kombo ya fille nani, camarade na bomwa Nicole Vangu, babebani. Esali kakomi na baproblème ebele, baniongo, mibali bazokimakima. Akokende po mwana hôpital, akendaki, Dani afutaka assurance te, donc esenga makoki. Dani atiki mwana na Lille, aye Bruxelles, abengi nga na ye, carnet, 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 mpo Dani azala soki aye Bruxelles, mosala Dani asalaka na Bruxelles ezala nini? Aye Bruxelles, alouer hotel na ye mpona 2 jours, atiaka 200 € na 50 € ya babengaka yango nini? Petit déjeuner. Mpo 50 € mosusu babombaka mpo soki atoucher babiloko ya kolia na bafrigo, bakate ye yango. Ntango akomaka na Belgique, eloko ya liboso azalaka na nini? Mwa monene. Mpo lelo tozalaka na batelefone, mais Dani soki aye Bruxelles, azalaka na carnet mo ya monene. Alongoli sapato, avandi likolo ya mbeto. Allo, Bokechu, naa na Bruxelles, Bokechu, naa na Bruxelles. Ndenge nanga mongala, naa na Bruxelles, esi nakomaki, oyebi kaka place nakomaka wana. Naza nga moko na petite sœur nanga Manila kitoko. Siko ntango Bokechu aloki bongo, ah, oza na petit wana bien, na petit wana. Bokechu mpe adémarrer place azalaki, aye, bakomi. Bokechu akomi, Dani so bangi basala masolo. Tozali na mwana ne ya moke Destine, natika bana nanga pa camarade na nga ntie, tokiti na biso nase na Destine. Ye Bokechu alala ye, alala ye, alala ye, alala ye, alala ye. Ekomi boye o mbongo. Bokechu ya biso ekana mikolo oyo salaire nano eleki te. Balali Dani ya niongo, salaire nano eleki te. Oyebi abi te, Bokechu, nayebi problème ya nango te, nayebi yo ntango ozalaka nango opesaka nga. Bokechu alali ya niongo. Ntango Bokechu akei, mpo basalaka 2 heures du temps, akei, asimbi sukana, abengi, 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 aye kobenga garçon moko boye, nabosani komone, kuna na Bruxelles. Allo yaya, Nadia na Bruxelles, nakomaki déjà. Client mosusu aye, aye nga na Destine tokiti, mpo ntango azwaka hotel, asalelaka mpenza hotel na ye baséjour. Garçon wana mpe babimi na Dani, babimi na ye, alobi na Dani nakita na se nafuta parking. Bola e garçon wana ekenda ye, benga, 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 garçon azoyamba te. Dani aya kobenga garçon wana, mwasi ya garçon wana ayambi. Allo, c'est qui? C'est Dani Bokombe Tsunami, tu peux me passer Junior? Eh, Junior, pourquoi? Oh, Junior ye moko ayebi, passe nga Junior. Mwasi wana ayebisi, mais Dani, soki mobali na nga alali yo, bobimi na ye yanga nini? Balali ya niongo, tokomi koswana na mwasi ya garçon wana. Mobali ana alali ya niongo, apase mwasi ne, tokomi koswana, tosimbi su carnet, tobengi su client mosusu. Garçon wana ayebisi biso tokutana na Rivera, tokende na Rivera, place na Matonge. Toke na Matonge, tokomi wana na garçon yango, akuti tata moko boya. Daniel azwaka mibali mo bilongi jar, donc bilongi moko ya saleté, ya bien te. Talaka, Daniel akraka vie Bokecu lokola kufa, akraka Bokecu, akraka kana na ye, akokaka te kana, donc akokaka te. Bokecu vrai client. Sikoyo boyoka place Dani abebana na ya Magani. Dani abimaka na Bokecu, Bokecu vrai client. Donc Dani soki aye Bruxelles, moto ya liboso aniataka Dani, Bokecu. Loba mama, loba, loba toyo. Dani azalaki ex ya Odombo. Sikoyo toke Rivera. Ntango toke Rivera, mobali abengisi biso kuna. Garçon yango ezwaki mwa temps mpo tokóma. Kei alokoti bilokos na Rivera, tomemani na mwana mobali wana ti na hotel oyo Dani azwaki. Nga na Destine toke kotelengana na kermesse. Namona kaka Dani aobenga nga, meke ntina ocomprendre bato oyo te. Chantal oyo baotika nga te, eza bakwasi balatisi nga, na omona ngo ekomi libabe. Koma bato nyonso bazolala nga leti, bazokende, baopesa te leki na nga. Nga mosala oyo efutaka leki na nga, efutaka. Nazocomprendre te bamafinga mami na craquer Leticia, nazokoka te. Dani baclient ekomaki lokola mwa libabe mo elateli Dani. Baclient bazoya, bazodani ofele, baniati ya lakaso, baniati ya lakaso, ya lakaso. Donc Dani azozwa eloko te. Dani kanda eleki, alobaki mpenza cette fois-ci Chantal ekomaki sikoyo nde aboma Chantal, asala likambo ezwi ezwi, ekomaki akutana na Chantal, asala yango physiquement boye, asala Chantal eloko. Donc bakisi ekomaki kosala baretour, azolala te. Chaque butu Dani obengaka eti naolala te, naolala te, mamingi naotikala te, bato ya mikuse, azomona bato ya mikuse. Siko nga na otuna ya Dani, nde ninga naomona ozomona nde ninga naomona te, nga nazolala, aobenga nga na 3, aobenga nga na 2, kaka nde moto amonaka makambo ya bato ya mikuse, nga namonaka te. Ndenge nini Amina yali kuna azomona mamingeni leti bato baotika nga te, leti bato baotika nga te, bazomenacer yo, nga nazomona nde baomenacer Stéphane, baomenacer yo, mais nga nazoprotéger yo. Nga bia Dani, bomona message nakomeli ya Dani, oprotéger nga ndeni? Yesu Christ nde aprotégeaka biso. Nga na olala pongi, ndoki aza na pouvoir te liboso na nga. Donc eloko nga na remarquaka eza ya solo, Dani asimba kisi, aza na bakisi nini, eza ya solo. Dani akotaka na ndako na ye jamais boye, ebola akotaka na ndako ne boye. Oyo eza porte, oyo eza porte ya ndako ya Dani. Dani so alinga akota neti oyo eza ndako ne po akota, Dani so bokomi na porte, asala yango trois fois, esi namona ye akotaka ndako na ye boye. Apesi mokongo. Hey! Après ake toilette, akendaka mbala moko toilette, namona. Wana ke baza communication, wana communication na toilette. Kuku Okito, nabenga sœur na nga Miss Kuku Okito, mare ya kitoko, baza au courant. Nga bien na miso, azokota na ndako na ye, akɔtaka, apesi mokongo, abaluki trois fois, ake toilette. Ya ma ya bi omoni bakindoki ne bakisi ne, ye moko ayebi butu yo. Donc etali yo te, yo oyebi makambo wana te. Makambo ye asalaka eza ya ye, leti eza ya ye, kisi etambola bongo. Donc Dani alalaka te ndenge aza banda makambo na mamingeni, balalaka te, balalaka te, akangaka misu te. Chaque butu Dani faut abenga nga, chaque butu azomona bato mpo tozala nasolisaka ye, nalongola ye kobanga. Bafruits wana kobanga. Nalongole kobanga, nalongole kobanga. Abenga nga ntina Kinshasa, mona makambo, abenga nga. Mais fala benga ye, ezalaka na bawalesa, fala bengaka Walesa na Kutino oyo basala Satan na bango nyonso, babengaka bango te poani basoulager na baprière. Azosala na pasteur Walesa, eza ke balia président Tshisekedi mbongo na babenga yango nini, mpo alobaki mikolo oyo président Tshisekedi, Dani akutisaki Tshisekedi na Walesa balia wa Tshisekedi baprophétie ya lokuta mpo balia président Tshisekedi bambongo. Dani ake Kinshasa, nde biso nyonso tozomona. Dani ake Kinshasa, akutanisi papa Walesa na mokonzi ya mboka, bale na bango eza na papa Walesa. Dani aza na souci alongola mami Ilela na poste, ye batia ye na télévision. Yonges boyelanga chargeur, na chargeur bana balongola mami Ilela na poste, Dani akanga place na télévision. Pasteur Walesa baprophétie ya lokuta, journaliste ne kozala Dani Bokombe. Comprendre le marché ndenge ezokende na pasteur Walesa, mais akutanisaki bango, pasteur Walesa basololi bien na Tshisekedi. Sikoyo nzela kolela ezalaki ke Dani aokanga makoma lokola attaché de presse ya pasteur Walesa. À partir ya pasteur Walesa, ntango aza na communication na mokonzi ya mboka, esala sikoyo tokos mpo Dani azwa, bapesi poste na tele, balongola mami Ilela. Talaka asere na biso mami Ilela, mwasi ya mayele. Yango wana azolobaka asalaki kidéputé ko, oui. Okuta mami Ilela na mosala na ye. Yango ozomona Dani na miniti oyo akomi na colère ya motu tu. Likambo akendaki kosala na Kinshasa ezosimba te na Marlene kuna, baweleli nani oyo baweleli? Héritier. Ye azoloba baweleli, mais Marlene alobi ke Héritier aza camarade na ye. Donc Papi Tiolenga kuna akendaki kopote candidature, esimbi te, alali ye mpe na Kine zombi. Mobala Dani, boyebi, bino nyonso boyebi ke mobala Dani zombi, aza nganga, azalaka mobali ya Dani de base ya Dani. Azalaka su mobali ne te, azalaka ne mobali nete, abala mibale na ye nde alalaki kaka. Mibale ya Dani mpo aza na ye Chelsea, donc ndenge abenga yango mwasi ya bapersonnalité, journaliste avec kiss, donc alobaka sans kiss mpona kodistraire public. Kobare bato. Mpo azalaki. Mwasi ya nganga, zombie ye nganga penda ya makasi ya monene na Congo. Donc mutu tu ayebi yango. Tika kolongola nga na bosoto ya bakisi. Kindumba no osalaka na Kinshasa, okutanga te, omonanga te. Nga bakabelaka nga mobali te. Soki oza na épreuve ya mobali oyo Dani okabela nga, bimisa. Nga nakaba Jérémie Penda, tout le monde boyebi ke c'est moi napesa Dani Bokombe. Jérémie Manuela, Jérémie Penda wana. Manuela. Jérémie Penda wana. Jérémie Penda. Jérémie Penda wana. Alala Dani Bokombe ka mokolo Dani Bokombe akendaki. Le même jour.